bande konangai mingi tokanisaka eke bilembo ngwa suka ye solo bake zaka banzala na bagere te kasi bosoto mingi situna tia lingomba haleluya tokomina tango na suka bandeko kozonga na yesu masia ebelemi esengo na ba oyo nyonso bamibongisi bakozwa lifuti na bango elongo na yesu bisengo na bisengo kuna na lola tokomina tango na suka baninga maloba yesu alobaka ekokisami mawa na ba oyo nyonso basambelaka na lokuta ekozala mpasi mpe kolela mpe kosuwa na mino na mboka lifelo leko sosola tango oyo sosola tango oyo sosola tango tozali sosola tango oyo kepa na bajure tozali sosola tango oyo satana yebi eke kosonga na yesu esi ekoki akomi kosala nyonso mpo apengwisa bana na nzambe akotisi distraktio mpe aveglema kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songisongi mpe bokabwani mpe kopona na kowelana paster oyebi kutu batongaka yo na ser elobina georgette wana oyebi kutu misrel wana osalaka kofinga yo nakambo emingi ndenge ya bandimi ya lelo bokeseni ezali te kati na bana na nzambe na bapagano bapagano na bakola bana na nzambe mpe na bakola mondimi alati minigi mpe aye nango na kati ya eglise afandi liboso ya batei mipende nyonso libanda bapagano na koshina bana na nzambe mpe na koshina tokesenisa nangi balingise bamateya ekosepelisa bango soki otei kopambolama wana nde basepeli otei bango bamirakle balobi oteyaka malamu kasi soki otei nde kotika nde masumu e wana balobi oye na mateya ya kondanasio otei mondimi tikaki ndoki mondimi atomboki oluki akongolela yo bandoki nyonso babundisa yo otei mondimi tika songisongi mondimi akini eglise olobi na moto tika badesieme biro alobi eglise wana bapanzaka mabala ya bato e olobi toshene mpo na misala na nzambe bato balingi te bakomi kopesa barezo eke tobelaka estoma mosusu alobi mofre nga na komela kisi na tongo mosusu alobi ndeko yesu asi ashenaka mpo na biso kasi soki olobi toshene kaka mpo na mabala ata mikolo sambo na malili tokolala libanda soki olobi toshene mpo na diplome na misala wana okomona eglize etondi nsima ya kozwa diplome omona sera akomini ekobina ndumbu sosola tango oyo sosola tango oyo sosola tango tozali sosola tango oyo ata soki yesu azongi mpelelo te yeba ete liwa mpe ezali soki lelo yo okufi na masumu okokende wapi moninga litoba nini ozwa nyonso ya mokili obungisa bomoi na yo mondimi ayebi makambo nyonso elekaka na tv otuni bafilme nyonso mondimi ayebi kasi soki otuni na eglize bateyaki nini mondimi akomi kobeta se monoko ata partage ya pamba mondimi ayebi te pesanga vexe biblike texte misise bayebi te tokosuka wapi eye mapamboli ememi bana na nzambe kati na lolendo basusu na mateya bakomi kotalisa biso basapato basusu na mateya bakomi kotalisa biso nde batrife basusu na mateya batalisi biso bozwi na bango yesu azali mozwi alekaki bato nyonso na bozwi na se koya na yesu atutaki tolo na bozwi na ye te na mateya na yesu atalisaki biso bokonzi ya likolo elamba na yesu kutu elekaki ya bato nyonso awa na se nani ayebaki kombo ya krifa elamba na yesu ee kolata bamazatomo ezali nango nde mapamboli toboyi te kasi liboso nde baame tokanya
bangonde basana litomba koleka na biso na nzambe olobi na bato ete kolangwa masanga ezali masumu yo moko bapaya baye kotala yo somi masanga ya minangwa na makaze na yo ozali kotekela bato nde bamakaya olobi na bato ete kolongola basemi ezali masumu yo moko ozali koteka bakisi mpona kolongola basemi ozali kotalisa baninga bisika balongolaka basemi olobi na bato ete kosala kindumba ezali masumu yo moko ozali kotekela bato nde bakondome bandeko tribalisme ya makasi soki otali ekoti na kati na eglize etikali kaka tokoma komona bafrançais na bafrançais ata bino baprotokole ndenge boyambaka bato kokonaka bilongi te sosola ntango tozali sosola ntango oyo okimana bajure toza sosola ntango oyo sosola ntango yango sosola ntango oyo ata soki yesu azongi mpe lelo te yeba ete liwa mpe ezali soki lelo yo okufi na masumu okokende wapi moninga litoma nini yozwa nyonso ya mokili obungisa bomoi na yo banimi ya lelo mingi bakoma kaka bafana ya mangomba bamateya lelo mingi ekoma kaka ya bambwakela polemike na evangile kozala fanatike ya mutu te ezala fanatike ya yesu kozala fanatike ya lingomba te ezala nde fanatike ya yesu masiya ata koya na losambo mingi ekoma lokola ya konkerense basusu bakoma koya na losambo kolakisa babilamba basali na nzambe mingi bakoma kowela kaka intere na bango ali alaka atambola na mituka asala malamu baoyo bazali kosala na bango kaka bapromese na bamalendisi fromwe na mosala ya nzambe frɛ tola mbongo te frɛ nzambe akopambola biso kaka ndeko na ngai ata kutu josokwalai serviteur de moïse kala boye pasi yesu alandaki intere na ye moko te baninga kutu amikomisaki mobola mpo ete biso nyonso topambola tozala motema boboto pasta carlos sosola ntango oyo mama teresa sosola ntango tozali mon général soni sosola ntango oyo biedone ata sosola ntango yango mama jose ndelela sosola ntango oyo mama zena sosola Mbote mingi lelo toza mokolo ya jeudi le 4 février 2021 jeudi le 4 février 2021 na radio na bino radio na biso www.radiotv.mosembo na milobeli na bino nokotongo etani na mama moseka na émission na bino sosola donc lelo tozali le 4 février ndenge tolobaki toyokaki toutaki komona ndenge makambo elekaki ya le 1er février ndenge bato na Kinshasa basalaki commémoration ya liwa ya papa Tshisekedi 4 années après liwa na ye tobosani te ke kondo Tshisekedi azalaki babimisaki mbongo mpona kosala makambo wana me bato mingi babosanaki ke kondo Tshisekedi babosanaka ye na kati ya morgue pendant deux ans azalaki na morgue kondo Tshisekedi ezalaki mpasi mingi ke bavoyage tomonaki bino nyonso bomonaki mama marthe ntango ayaki kolela mama marthe aza kolela ya bato ke mobali na ngai bakundi ete roi de belge baprésident nyonso ya mokili bato nyonso bayebi kulutu Tshisekedi po ya kosalisa ngai po bakunda mobali na ngai ntango mwana na ye akendaki kochange kosigne deal oyo asalaki félix basalaki na kabila na barwandais donc mama marthe azalaki d'accord na makambo nyonso wana po liwa meme ya papa na biso Tshisekedi ezalaki un peu compliqué puisque periode bato bakomaki koloba o bamonaki yaya ya moïse katebe katoto azalaki ye moko kaka
na kuna na hôpital na morgue na papa Tito makambo ibimaki mingi kasi tomoni kaka boye kilomboazi bokondi mbala moko ale ba précipiter kokende kokunda mpango mbango ba bosa yi makambo nyoso tu batoyo basala ki mabe bato baboya ki bakunda yi bato bavandi sa ki 2 ans na kati ya morgue bango kaka wana ba ko signer na mwana ba ko signer ke ba komi partenaire ba komi aiko fungula ba Rwanda ligne aérienne ya Congo to ba Rwanda ba komi kuya na bango na Congo denge balingi ba kotisi avion na bango Rwanda donc to ebike wana tilombo azana kati bato to ba sepeli to bato mingi pe ba bosa ke tilombo tango zaki ba kondi moto libosa ben saki kuna ezaki Kagame na kati ya stade na biso ba martyr stade ba martyr na biso ba nani ba mpolo ba kufaki stade oyo oyo papa Mobutu atikela biso tuzobenga ba martyr na biso bango ba kotsaki ba Rwanda ba kotsaki Kagame bato ba betelaki Kagame maboko ezaki bato ya IDPS oba betaki maboko baza ko sepela Kagame. Donc trahison ya IDPS et monani na mokili mobimba ke toye komona oyo bakomi kaka o bakende na mozole ya papa Tshisekedi boye na boye batie makelele bamsusu baza kosenga kutu ke ekoma jour férié bamsusu baza kosenga ke batia ye akoma lokola Lumumba akoma héros national po aza suki père ya démocratie. Tout le monde a la démocratie en gros, pas perdre, puisque papa Tshisekedi a dit qu'il a élection dans la parti politique. Il a dit qu'il a la parti politique qui moko Django ou Bango Bazaki Kosale là. Donc, les alliés Mawamingi, ou toujours comme on a Oiza Koleka, Nambo Kanabiso, Makambo, nous sommes toujours pour vivre les lots, ou IDPS, Nakata Trahison, Bomoni, Makambo, ou Tokomi Komona. Ezala ba papa wana ba bengi mboso nkodia kudia mpwanga oya salaka na papa Mobutu oya salaka na papa Laurent Désiré Kabila oya salaka na yemoko na Kabila oyo yemoko kaka kudia mpwanga kaka ye wana mboso kudia mpwanga yemoko suza komio kaka ye moko a représenté parti politique na ye moko azali bureau provisoire bazwa ki bango provisoire ye moko a se présenté na élection ye moko a se nommé ye moko candidat unique donc mboka na biso ezongi sima 100 ans na 100 ans autre ezongi sima nyoso tozo komona ezali que trahison oyo Félix Assali koboma oyo babobi bamboka koboma oyo ba kotisi susu ba Rwanda lelo tozo kosolola bande kona biso baza kokufa kaka na Beni na Lubero baza kokufa na Ituri mikolonyo so ba Rwanda baza koboma baza koboma awa kutu tozo koloba bauti susu koboma na bauti komona ba bengi yango na Nord Kivu bauti komona une fosse commune découverte à Madougou œuvre des rebelles rwandais ya Nyantua. Donc ba fosse commune na Congo mokolo to libérer mboka tokozala tokomona ba fosse commune ebele oyo eza kobima a part ba kamwinansa po a part ba fosse commune oyo ya biso maluku ya Songololo ba fosse commune tomoni ne mwana nsemi ake kokunda ba dept na ye ya Zwimbongo 15 personnes oyo ne mwana nsemi atie bango na mabulu ba koti bango na libulu na ba bon ba cercueil moko kaka boya mabaya ezali mawa mingi oyo tozo komona et puis yango mtezo kopesa ke na kati ya mboka Congo ekomi banalité komona bato bakufa ekomi banalité ba viol ya basi oyo ezo kosalama ekomi banalité komona ba avion orange ya ba Rwanda baya donc nyonso tout congolais azomona ngo kaka ekomi nango naturel donc passion nyonso tozo komona et bandaka banda 2003 na 2003 occupation komaki makasi tango ba ekonomé Kabila a ekosala 1 plus 4
na 1 plus 4 Kabila Salaki présidence Yemoko Kabila vice-président Ezalaki Azarias Robé Roy Yem Tazaki chargé à défense donc makambuni soit ba défense makambuni surtout Azarias Robé Roy Yem Tazaki na ba ndoki na ye Azaki na ba armée na ye oyo ya Rwanda bango tilelo oyo armée na ye bazaka kana ye ba puti jakalié kaka yende vice-président oyo ya RCT comme ba salaka rébellion Mbemba bomoni bachaki 10 ans na prison bato bachaki na prison lelo Mbemba ake kusko sakana na bango lisusu bakota na union sacrée a ebi bien ke union sacrée wana eza ya Kabila union sacrée eza ya biso te mais ye wana ke na ina union sacrée ye bachaki ye do lelo akoloba bien vice-président mosusu ya 1 plus 4 eza ki Abdoulaye Herodia Ndombasi oyo akufa mort empoisonné par Rwanda vice-président Moussou Sezalaki Arthur Zaïdi Ngoma, mort empoisonné, vice-président et force du futur. Donc, à RTC, et Izalika Kassou, Babengiango, occupation rwandaise. Le colabiso ba congolais, toujours côté de Maté. Le colabiso ba congolais, toujours au Seka, toujours comme on a un autre normal. Ma camion, Zoye, la biso normal, Yango, toujours comme on a Ketumba, et Zapassi. Yango, Monique, tous en a chance, car quand même, n'a pas malheur, n'a biso. Et tous en a éclaireur, tous en a moto, yo azoko bongi sentila, tous en a moto, azo la kisabiso mwinda, tous en a moto, azo lobake, mboke zan occupation, tous en a moto, abimisi biso vraiment nakati ya, ya mon lili, oyo, Félix azako sala na ba bande nae, ya ba miibi, lokola bakatumbi, batwana nyo sotou, oyo, ba s'enrichir na mboka, oyo bakoki, bako lingate ke mboke koma, to bima. Bobo santé que Katumbi moi si naé comme naé Karine Naralo oyo azali cousine ya moto babengi Paul Kagame jamais Paul Kagame akokozala na relation na moto yo azana makila naé za ba rwandete o ba rwandé bango moko za solitaire entre bango ba kosaka biso bitumba ba utuna batuti na natani livre Rwanda de l'Oge du sang ya moi si wana Judy Rever na kata livre ezali kaka Banko moko Kagame mota organizaki ba massacre wana ki Kagame azaki pe ko bomba batuti azaki pe ko bomba ba utu po atia kaka mbiringa mbinga po ba kota na Congo Kinshasa lelo oyo soto soko solo la tomoni ke Rwanda na ane oyo leki 2020 ba teki si ba or 800 kilos ya ba or bango ba teki si na 800 millions de dollars, bah, qui si, on a Rwanda, or, na Congo, biso, bah, tout, qui kaka 30 millions par an. Or, na mboka, bah, bengi Rwanda, bah, zalaka tana, atana li tanga ya or te, atan minere mokote, bah, mou, bah, zalaka na kafe, bah, za kafe na te. Mais, or, bah, mou, bah, zozo, bah, or, 800 millions, Rwanda, te, qui si, e wuti wapi. Ya, mou, ni ke Congolais, fo mituna, Congolais, fo o loba, Congolais faut qu'on y ait baki Banda Félix Sarkozy. Donc au Rwanda est comme premier producteur de sous makasi il y a coltan. Le Rwanda des autres qui a coltan, Rwanda des autres qui s'abat or, Rwanda des autres qui s'a uranium, Rwanda des autres qui s'a cuivre, ma camion sont beaucoup en biso. Il y a un gros monique. De l'eau oyo, motuba bengi na kombo akagame, a outi kolobaki Banda Félix Sarkozy wana, ba relation à Rwanda na RDC ezali na top et que ba relation est commis bien puisque makambo mususu Félix azala na ni Kabila bana ko sala ngote Félix ye ala ko sala na ye nyoso oyo Rwanda za ko senga ya moi Félix azali moto très dangereux pour na évolution en mboka très dangereux pour na mboka na biso Félix bomo na babilo kwa ko sala oyo ake na Égypte akene ko Boy ba ke Egypte ezali esika moko Egypte bazana bitumba munene na eloko ba bengi mai mai nini mai ya Nil Nil wana e banana source nango na Uganda kuna do Nil wana ele kaka mboka lokola ele kaka Sudan Sud Sudan ele kina Sudan e Nil wana ke ndakati na bamboka bengi Ethiopie ele kina Ethiopie kuna komiti na ba Egypte donc Nil wana Ethiopie na Egypte bazana kosa mai wana puisque mai wana yango tisala ki Egypte côté wana ezala déserté puisque ils ont conservé bango
na ko irriguer biloko na bango ko lia ezo ko servir bango na ba barrage ba biloko bele bele lelo oyo bozomo na mboko ba bengi Ethiopie bango pe ba ngi ba sala barrage loko la barrage ba sala na soin na mboka Egypte bango pe bazan posa barrage na bango po pe sa bango pe électricité et pe sa bango pe ba biloko bele bele mais Egypte limité Egypte limité donc Egypte na mboko ba bengi Ethiopie baza mosika te po basa la guerre likolo nini likolo ya barrage wana kaka likolo nini likolo ya mai ya Nil or mai ya Nil wana Egypte baza na posa ke ba moni ke Nil na bango debi nango eza mwa moke et ke debi ya fleuve na biso Congo eza monene baza na posa basala mwa eloko moko ba benga ngo pipeline mai na biso ya fleuve et ke ndepe kwa kokota na mai na bango ya Egypte po e mape mai wana bakoma na mai ebele puisque bazana ba besoin ebele na misala na bango ya kosala bazana posa mai yango tozokomona ke mutu lokola pompier pyromane o babenga pompier pyromane lokola moto atie moto et puis moto azopenga bato bakosalisa ye po bavuma moto babengaka ba pompier pyromane lokola Félix lokola za lokoso mbongo lokola za lokoso na ba conseiller na ine so ba uta Europe kwa na ba miyibi donc Félix akozala capable a tekisa mai wana oyo ezali mai ya fleuve na biso bon mona ki mai mususu oyo biso a ubangi wana mboko ba bengi yango Tchad Idriss Déby alobaki ye bango baza na posa lac Tchad parce que lac Tchad mai ekomi ko sila lac Tchad ekomi ko sa sécher baza na posa mai po na lac Tchad ye sikoyo Idriss Déby a proposa ka lobi ke ba détourner rivière Nabiso Ubangi et koma kubwaka mwa mai kote ya lac Tchad po batondisa mai wana alobiso ki ba Congolais ba boyi ngai na kuzwango na makasi nous allons faire la guerre et puis nous savons comment faire la guerre donc wana ndenge menace oyo basala ki biso na mutu ba bengi na kombo ya Idriss Déby donc bon mona ki ba anje mikolo oyo eza koya makambo ya monene e kozala tobanda kuwele la bangi puisque ba mai za kozanga na bamboka nyoso mai kako ya komela yango tozoko wele la yango omoni ke Félix tokoki kotika ye la main libre boité asala ka bêtise na ye akende kuna akokende ko signer le biso ba contrat moko akongene ko kosi la biso ba nyombo moko ye oyo kutu tokana te oyo kutu ezali intégrité ya mboka ekokoya na maboko ya ba mususu akoya koteka ba mai akoya koteka ke to détourner fleuve Congo toke de kotia mai mususu na Nil toke de kotia mai mususu na ba lac Tchad donc ezali pasi bingi po ba konkole baso koyeba makambo Félix azosala te lokola ba conseiller wana na ye bazantenge moko bazoluka kaka ba biloko ba bengi COP biso bana Congo il faut to sala makasi to empêcher Félix akende koteka ba biloko oyo nyonso tozoko sala eloko moko ya malonga Félix asali na mboka ezali te bomoni lelo oyo na kati ya mboka Caire Félix ake ko visite kuna ko visite po ville ya Caire za na plus de 20 millions d'habitants donc basali extension à ville ya Caire ba déplacer ango ndenge na Sénégal pe basali ba déplacer moi ville ba ke ko sala ville moko sika siko bato ba kosoba ba crédit ba mte ba mna kufuta na bandako ba kokota wana Félix Sipalo bio ide wana eza kitoko ye ako ko yebisa ko singa na ba Egyptien ba ko ide biso ba salisa biso ba site moko pe na maluku oyo tokosala kuna bandako ba nini po ba déplacer vila Kinshasa po vila Kinshasa ba to basi ba leki mingi na 2030 tokoma soki plus de 25 millions d'habitants na vila Kinshasa donc explosion démographique wana il faut tout préparer en gros donc hier à suivre l'architecte au babengi bas sénégalais bah ya côté les biso pour pendant une bakoui kosa la maquette wana pour la ville au babengi en gros ville qui toko wana yango te remplacer Kinshasa kota maloko mais en bas puisque kosa l'architecte au ce que bah ya Sénégal or biso moko tozana ba IBTP kuna or biso moko ba bazoko ta classe bana bazoko bima classe bazoko sala musala te bana bakomi ko texte ba unité à téléphone bana bakomi ko texte biloko ye Félix na ba projet na ya lokuta wana azoko lokola bango ye ayoki mbongo
Donc, on va faire Mikolokoya, Barubi Misamoto, Lingara Pembongo, Abima, Basala Bakop Nabango. Donc, Félix a mis Mpoka, Antela Moko Mabe. Donc, au Congolais, la décision, Félix a Zokozoa, il faut tout stopper. Ango. Pour stopper Félix et Zalike, il faut que ça, la opération, tout yébindako, il faut que ça, la opération, ba Bengiango, soulèvement populaire, ou bien pour soulèvement, non surtout à Batunio, surtout au Téléma, pour tout pour que Félix Libanda, Félix Naba Rwandais. Ba idée, oh, non, ce Félix Azoko Yanango, et ça, ba idée, à ma bé, pour Nambo Kanabiso. Botala Babilo, ko bazoko sala kuna zunguluke na kati ya parlement lelo parlement wana ezaka kana bato kabila donc 80% bato kabila donc ye wana babengi mboso kudia mpwanga ye kaka mutazamu ta FCC donc soko moni kuna bakamati bomona wapi na mboka moto yo babengani ye pour incompétence na musala babengani ye na parlement. Lelo oyo après 3 mois, kaka yewana azongi kabundu wa kabundu, azongi na parlement, et puis bato ba boya ki ye, ba votaka contre ye, kaka batango ba yeko voté pour ye, et donc mboka komi mboka, et komi lokola kunde, mboka ya salite, mboka makamunyo suzutambo la malamute, mboka ya baventure, mboka ya bato oyo, azongo kende mboka toza plus de 100 millions d'habitants, Toko makakao, moutou moko kaka, ye moko bo vote ye, kandida idite, donc moutou sous moko vote te, donc kaka ye moko, azali nani, oh azali mokondi, doyen d'âge, kaka ye moko doyen d'âge, ako présenté, poko ma doyen définitif. Mais esa la man an mboka nini. Mboka yo zana batamaye le soi-disant, ba juriste, oh onga juriste, onga yi professeur mbata, onga yi professeur boui. Et loko nini na kati ya incohérence ezo sama réaction na bango ezali nini pona koloba pona mboka yango eloko oyo etikali na biso ezali ke mobilisation faut ezala base ya masolo na biso mobilisation pona kobimisa Félix mobilisation pona kotika sosu mikolo mingi te na Félix na moto mboka puisque Félix aza koboma mboka Félix azanga expérience Félix azo kosala masolo oyo Eza komona na tena miso abato, masolo oyo moto mobimba, avandi 2 ans aya koloba na bino ke, na sala ki eloko te, bila nangeza negatif po ba bloke ngay. Me lelo oyo Félix azo ke neko sala, masolo na ba egyptien, azo ke neko sala masolo na ba etiopien, ki na en etiopi. O ye Félix a propose alobinga na komi président ya Union africaine. Boye ba ke président ya Union africaine ezali chaque année, Bataka président ainsi ka. Donc chaque pays ba ezali asima soki ba sali tozan 54 pays africains après 54 tours donc ba zongi les sous 1 2 3 donc oyo oh, comment qui tourne biso c'est normal et comment qui tourne biso na Congo potozala na Union africaine mais kozala na président la Union africaine lokola Félix lelo ba wante ba utiko koma na site na bango balobi Félix azoko rassurer bango ke a coupé sa bango 300 km au ezan na ba corps ya lemera. Oui ba ki na corps ya lemera ba ki ke Congo coupé sa bango parti est ba beni ba sa bango Goma ba pe sa bango Bukavu ba pe sa bango ba côté wana nyoso tout po soi-disant ezan na ba corps ya lemera et Félix sa signa ki ango est-ce que aloba ki ke non na coupé sa bino ango. Donc et lo ko zo sala boye incompétence na aventure ya Félix Ezali lokola biso moko ba congolais toza ba complice parce que tozo tikaye sala ka ba buzoba wala tozo tikaye sala ka ba buzoba ba iba ka ba mbongo ba sala bisala sala bino ba na Congo bo fonli ka misu bozo kotala bozo ko bouger yango moni ke Félix aza presque kutu congolais te parce que makamba komi ko sala ezama ka contre congolais ezala masolo oyo même basa la banda ku ya ba o ba préfabriqué ba préfabriqué nyo so ba mbula e beti matite komiti na genou matite se mati nyo so tu abandonné le ko les a babiloko ba bingi ango ba bilokos le ko ba babiloko ba kamati ba sali bino mi bino ba kamati ka mi ko wuti so ki na mboka Turquie boya le bodindisi ango na kati ya mabele mais ko dindisa bodindisi
bobosani ke mbule zobeta, bobosani ke nini. Donc yango moni durée ya ba matériaux wana, durée ya banda ko fabriquer zaka 10 ans. Mais oyo ya lokozali e banda ko silate. Donc ma comment dire ma tite boti makasi et loko moko zali te ba fissure et salami na ba préfabriqué. Mboka oyo ya Congo ma belle zali. Mboka oyo ya Congo tozana mai, tozana ba rivière. Mboka oyo ya Congo tozana ba na baza ba maçon mais baza ko chômé. Bana ou babenga ka ba sala ka ba brique ba tondi na mboka na biso baza ko chômé yo ko ken ko somba ba maison asi ba misalela déjà na na Turquie batindi la kabino ba mieux batindi la kabino binombo ka matango bo kunda onka kana sa mabele komi ndako donc ozomo na teke iloko moko amala monté ezali wana eloko zo la kisake mboka ezali nango dirigeté mboka ezali na ba amateur mboka ezali na ba kati ya ba aventurier ba voyou oyo ba ye po ba ya ko bomba mboka soki botali photo Félix Azokanga kuna na na ba pyramide un président de république a télémati batonyo sotou ba kendaki na ye ba komi ko betela ye maboko bato ba kendaki na ye ba kangi ba photo na ye bangonyo so baluba na balo donc mboko yo pangomo bazo ba ketobo tribalisme mais mboka e komi tribalisme komi sous makasi avec Félix parce que yem ta mimi clanisme na nyo sotou oyo a ba camarade na ye a mimi bango ba komi ko tambola na ye bazo tambola na bango. Donc, ezoko la kisake mboka, ezali lisusu viablete. Bota abazoko, moto yo abomisa ki bato, na yumbi, oyo akamata ki mandoki, oyo kabila pesa kiye, apesi banuni. Akamati mandoko, apesi batende. Batende babomi, babibomi, ti lelo oyo, bande konabiso a yumbi, bazaba refugie na mboka oyo babengi, na mboka ya Congo Brazzaville. Bakati saki kuna na mai puisque bitumba oyo gentil ngobila baye ko sala kuna ya ko bomisa bato bato tellement bakufati lelo nanu kutuba zongite mais mutazo okipe bango ezali te bana bazamba malade bana baza ko lia te maladi net kwa shoko PC bimi na mboko oyo babengi na kasai na de kasai po mai ko mele ezali te courant ezali te chilombo azo ko sala ba aventure banda koti wana pe akasa yango te akena epe kotala bato te donc tilelo bande kona biso akasa mingi baza na mboka kaka ya Brazza na frontière muta koyo kozwa bango kuna ezali te et puis baza ko nyokola bango na mboka na Angola po kuna na Angola baza kosala ba viol ba militaire bangole bayoka ka mutu te mais mwana oyo bapengi azande kona bango chilombo aza kokipe makambo na te ye kaka kokanga na ye ba photo wake kokanga na ye ba photo kuna na ba pyramide pona ba bengi yango ba promesse irréalisable azopesa kaka ba congolais ba promesse bokobona tokotia 4 milliards de dollars comme ça ba tonyo surtout o baza na mbongo boya na mbongo na bino boya kosalisa biso na cité na biso kitoko bokomona soki bosalisi biso bokozwa retour ba congolais ba koya kosomba bandako bino bokozwa quelque chose donc tozoko vivre na moment moko boye ba bengi yango il y a promesse, il y a promesse sur promesse, il y a gabegie financière, il y a politique qui s'engage à niveau au commun abattu basali, bas membre y a PPRD, misusu basana na katia gouvernement, misusu bas combina na opposition. Donc babilo konyo sur iso kose ki sa bato nyo so amokil mobimba, sauf Chilombo, azako sa la banda kotiwana elo ko malonga azako sa les alite yemoko mtasala ki aveu na télévision pour aller au bayango donc ils allaient gâter na inventer un côté donc biso ba congolais il faut to zonge la lume lume moite moite il faut to zonge la kokoti la bat na bandako il faut ko zonge la konigi sa ba opération to yebinda ko nembo sala ka bandako ya moto ba bengi o azala ki kimbuta boke ko panzango bazan Jean-Marie Kasamba wana mtepesa ki pression vraiment parce que congolais kaka boke bo sali tanche bo tourner na zando bozongi na ndako wana no sozana ko ba aventure mais ba twana bazana pouvoir bando ki a pouvoir wana bango soki ko ko toucher bango na nzoto ko ko toucher bango na mapango na bango ko ko ya ko tala ndako bo ko ko tuna e ndako zu wapi yo yende ke nini o ko mona congolais a ko zonga sima mais na minute to zali vraiment ba bolole parce que to tiki bolole a ya ko diriger
olé to telema to kende na ye to sila na kaka yango tozo singa ba politiciens congolais bo tiki la biso makambo ba élection 2023 na kati ya occupation élection ezala kate na kati ya occupation ba sala kama kasi bo mema etumba bo mema libi bundeli nyoso popo bunda contre banguna na kati ya occupation ba sala ka élection te bo sala élection onana armée za infiltré makamuno za infiltré donc mbongo nyoso ba budget nyoso za infiltré donc congolais faut ko moyen na yo oyo ko sala ke yo moko obenga na occupation mais biso toza ko lala biso toza ko tala ba msusu ba zota la nzamba ko sala nzamba ko sala ba isi ko nzamba ko sala te parce que congolais yo karaté ezamba mingi oyo tozo ko mona parce que tozali aphasique parce que nous en a bilembo parce que nous a incapable ya ko utilema nous a incapable ya ko benga na banguna et puis banguna ko ko sala biso ba je o komona kaka boye lelo oyo ba babungi bo komona na gouvernement tant ki biban bo komona ba komuna ba kaka ba rwandais bo komona ba komu su ba tchawana na kati bino bo kanisa ba congolais nzoka ba za ba rwandais donc oyo tozo komona ezama bo donc ti lo boza ko avant ici ba oyo et lo ko moko de gouvernement zalité a tope ba ko sala te ba sa ko zero donc congolais za nangu kaka na tente entre temps ko za ko ya te mwinde za ko ya te donc ba peuple ba zo ko ka poli ya te donc peuple ba ya ko mele zalité ko wa ko ko lo bate donc ezama o mini puisque ba lo baka gouverner c'est prévoir et puis ti lo boya ki ko gouverner ba to na boka ti lo boya ki na na programme te aibisa ya patinazana nga na programme te. Donc, ono sozo mona, ezaka ba navigation en vue. Oza mboka te, oza mbongo te, yo wele li ono, na kene na Egypte, kuna ba pesa biso mbongo, so ba pesa biso mbongo, bo mona to bongi sabo, yo to bongi sabo. Eza mbawa, eza soni, ezo sana pasi na montema, komona niveau oyo biso ba Kongole tokomi, komona niveau oyo ya bo wumpu tokomi, comment à niveau eux bah maman par contre nous coloba que ah yo beaucoup à l'ingrat na biso tout lia kamboa dit qu'il a biso mboa tout lia tel a bamboa nous c'est comme cher est-ce que congolais kala tous aye coloba ma kamba bamboa au moins la mutazo c'est pas coli amboa coli à niaou oh bah ben gaba bah animaux domestiques oh bah zaka na biso et oh bah zaka peme na biso tous zaka na bango oh beaucoup ma coli à bango à ta passe en gros et zamawa paysa son humide nakubanda kupesa mbote mingi na mama mosikali mbaya la dame de fer na libota mobimba mbote mingi na Sandra na libota mobimba mbote mingi na mama Katine kwa botuli na libota mobimba mbote mingi na noko Jerry na libota mobimba mbote mingi na noko na biso Robert Anka na libota mobimba mbote mingi na noko na ngai Rick Salongo na libota mobimba mbote mingi na noko na ngai Benoni Kimbangu na libota mobimba mbote mingi na komanda Lwaboshi mbote mingi na noko na ngai Robert Mbilo na libota mobimba mbote mingi na Dukabi mbote mingi na noko na biso Lokobut mbote mingi na noko na ngai Monga Watata na Monga Opeta mbote mingi na Kulutu vice-président ya Jovin na libota mobimba mbote mingi na vice-président Ebama mbote mingi na Kulutu na biso Noengwanda na mona kutu Kulutu Noengwanda lelo asala asengi azongi sa réponse na mutu wana Fredi wana soko manini soko ni oa ya kikolo baba buzoba donc tomoni ke mama koma diama noir azui noko na biso papa na biso yaya na biso Kulutu on est en train d'azonger sa réponse, à zonger sa réponse, sauf qu'il n'a jamais on a retenu la maman c'est qu'à pour analyser en gros lobby. Donc, ils allent passer, ils allent mawa, ils ont toujours comme on a niveau au tulombo, à salibiso, donc la biso pe congolais, to kanisakate, bayele mokuse, to bosse ne kutu bato, bana kosenga, toujours senga tulombo zongi sambongo, ils ont touché la qui papa nayo. Zongi Sambongo, oh papa na yo tchila ki epona vérité des urnes, 7 millions de dollars boliaki, vérité des urnes, Kilombo, obosani, ke papa na yo, boero salisae, azaki malade, samedi mokuboye, aya kolobaka kako, biso tozo kende dialogue, tozo kende dialogue, tozo kende dialogue, o mbongo kutezra gite.
Donc, compromission ya UDPS na Kabila et Bandakala. Lelo o Kabila za ko utiliser classe politique nyonso pour la pion sur échiquier à dame. Ne tombe ta rage dame. Donc lelo mona ko remplacer pour aller. Ko ba Janine pema muke na lokolo pos mususu wale. Chamboso, mboso pema muke. Zela kuna chaboy kabata mutoyo longolai chaboy to sala boy. Entre temps mboka ezo kende ka kamaleur sur malheur. Na zwa ki le ki nanga moko mwa sa za kana ki vu akomelenga binoko awa insécurité na goma est-ce que baza ko égorger bato baza ko boma bato na goma donc ils ali somo ndane sina bino mais bato baza ko boma bino bino mo boyi bango baza ba rwandé na bato ba vandi kuna na goma o batongi banda ko kuna ba villa ou ils ont tonga ba lokola ba lokola nguba baza ko tonga kuna lokola mayebo ba villa boyi te ke ba kongole wana baza ko tonga ba villa pe bango pe mtu bazo sala na na ba rwandais ya ba groupe nyatura ba rwandais ya ba groupe ba salpe ba mai mai na bango pona nini po ba biloko ba or ba diamant yo sowana ezoko ke ni kokoma wapi destination na ngoza ka Rwanda donc le loyo Rwanda bomoni ba komi kotinda 7 9 ministres wa kene na Congo Rwanda zolo ba ke Félix Azobanda le 6 Félix Azobanda chef na ya komi président de l'Union africaine. Ben Rwanda kuzalawana ko conseiller na ko conseiller Félix na makamuno sa ko sala pour Félix a ébité donc Kagame a se porta ki candidat ya ko aider nzoka ndé Kagame a za ko tinda Félix po a signer ba contrat wana pesa bango minimbwe a pesa bango 300 km o ezan accord ya le maire bato mingi ba yeba kate accord a le maire eza accord ba kina ko signer na ba groupe bazaka na kati ba M23 bazaka na kati ba CNDP zaka na kati o baba ki to si ça fait en guerre et que mbolo ba sous te que o boko mutako ko somba mabele na mboka te bolo ba ka ke mabele wana mutu nyoso soka ye wana komi wana azana droit ko ko somba mabele wa donc ba bomi biso bazaka ko boma biso makasi donc il faut tout ça la bakasi to bi mana occupation mais lokola toza na bolembu lokola tozo yo kana te entre biso le roi tozo pesa lokumu te na moto azo exception te la lokola kuluto no ngwa yango moni etumba za ko umela bon bon moni etumba ba komio toza na ba combattant ah mais pino ko za ba combattant mais modéré o moni biso to komina ba combattant intelligent ba bi ko na nso ba combattant intelligent modéré tout ça yango nyo son tum tezo ko lembi sa combat moi to agir na kata vitesse ezalité parce que kaka ba congolais bango moko baza na ba mai mai na bango bango moko pe bazo sala trafic ya diamant trafic ya or donc tango koki ya koyeba entre moto azokolo balanga nani azali koyo nani azokolo balanga biso ba promesse ya buzo bate nani azako bunda pona mboka sans que ata la intérêt nae sans que ata la mutu mususa na kisaye ye moko azui prenez vous en charge a komi ko bunda auto bengala na kati ya occupation donc le lotem ezaka kake to tcha susu ba effort ba casse il faut déclencher mouvement ba bengi na français insurrectionnel ou bien mouvement ba bengi ba ye to ye bindako mouvement o ba bengi vraiment que rwandais au rwandais au congo au congolais donc le lo oyo il faut to ça la action violente wana il faut bo panzaba ba magasin wana ba chinois ba libanais ba indien tout ça là nyonso tout wana eza pona truchement ya ba soldats o ya Chilombo o baza ba rwandais le kola ba généraux Mbivegete ba général Masunzu ba généraux wana nyonso tout bazali presque ba officiers rwandais o baza ko lobate o bango baza ba to ba lobaka mini mini te kaka biso ba congolais osombi mwa liputa, osombi mwa pantalon, osombi mwa chemise ya kitoko, yewana oke na kati ya radio, kovova vova, koloba, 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 mboka, ezali kokende. To se prepare, na ba milice, to se prepare, ndenge nini toko zo wa mandoki, ndenge nini toko boto na mandoki, il faut ko banda ba action. Awa na France, tango bazalaki, na ba Allemand, ba Nazi, me kaka bana mboka, botuvandi kaka na butu boyoki bombo, pou, wana kaka bana mboka bovandi kaka na butu boyoki eloko salami bomoni ba balma ba koma ki mal à l'aise
ti yango moni ba français ba boto ki ba romo ko presse ba bunda ki pona ko boto na mukana ba. Donc il faut tozala makasi oto benga na ba rwante, il faut tozala uni union wana izali union à travers ba idée ya kuluto no ngwanda, union à travers ba idée ba congolais no so o eza malamu ona ko bima na ba opération o tozoko bima tozoko vivre pona ko bima na pasi o tozala mona pona ko bima na mangwele oyo ba yekoti la biso bomoni neti Félix bango ba signa ki na muyebe ke mangwele bango ba ko zwa yango or mangwele ba zoti na l'Afrique ba komi e salama kaka pona ba africain. Donc il faut utiliser ça en Afrique côté na biso parce que biso moko ba africain donc ba sali ya bango oyo ba bengi ba dose ya ndenge mususu oyo ya mindele bato ba vandi na Europe ba sala ba dose ya ndenge mususu donc biso moko ba congolais to sala makasi babo mabiso boite to sala makasi to organiser ba milice na kati ya quartier o to yebani dako o to yebani entre biso o to bima esclavage yo to zana ngo mama moseka na pesi yo maloba mama moseka na pesi yo maloba. Donc, biso moko ba congolais, biso moko nde to fongo porte na bato lokola ba Félix Tshilombo. Félix Tshilombo za moto akozonga lisusu sima te. Donc Félix Tshilombo nzela oyo aponi, il faut to stopper, to tia stop. Il faut to stopper bango na ba kabundo, na ba kabuya, il faut to stopper bango. Biso tozo ko tikela bango nzela mboka eza ko s'enfoncer tous les jours. Mboka ezali na passe. Félix aza ko lesa ba congolais kaka eloko ba bengi promesse lelo to komiso na 3000 promesses tous les jours eloko ba bimisa na monoko Félix aza lokuta lokuta kaka lokuta ya kosaka na kaka ya beta bango jiwana okomona ba kolanda kote oyo okomona ba kolanda kote okuna donc eloko malonga Félix akosala ezalite pona mboka parce que Félix aza ko salela libumu na ye Félix aza ko salela famille naye ya mama Marthe Félix Azako ayebike asomi banda kuna ba Singapour asomi banda kuna musika soki kaka e beti boye eloko aroki makuna bomona wapi mokonza mboka azok tambwa na ba avion loué entre oyazali wana c'est la terre à vie ba pesie ba avion asika azotamba na mango ezali soni pe ezali mawa mambo seka na peso maloba. Bon, ce qu'on peut dire, on s'aligne signe. Donc, et tumba, et koni makasi, et tumba, fo et zonga, et sika, et bandaki, et tumba, loko la pe, otozali, makatia Congo, bana mboka, fo ba se revolte, na ba condition, oyo Félix a eko tcha, na mboka, soki ba bomi éducation, na mboka, soki ba bomi kela sa bana, boye ba ke dans 10 ans, bana wana nyoso ba kouzala ba idio, ba opoka sou te, otele mapona kosolola masola mboka na bango batiki baba batiki ba eglise batiki ba bango moko baza kokomela baza kolia na kati ya parlement na bango batondi mais bakangi ekole bomona bakanga ekole ya ekole primaire ba ekole nyonso bakangi kina université entre temps baba eza ya malamu ekofungwama entre temps babiloko babengi ba église ezobeta bambunda ko déranger bato mikolo nyonso mais bakangi école po bana batanga te puisque Félix basolo na ye école gratuite wana esimbi te yango moni ke ezala mboka 100 millions de dollars oyo babengi banque mondiale elingaki kopesa Congo mpona makambo ya gratuité ya école babloke yango po na mwa ndambo oyo bapesaki wana nzoka te bakendaki koyiba na ministère wili bakonga ministère ya EPST ya école primaire et secondaire bayibi bambongo nyonso donc lelo oyo banque mondiale alobi no bosala enquête biso tokotya susu mbongo te yango moni bato baza kolela na Congo bato nyonso baza kolela mais bato mosusu baza kondima te bato mosusu kaka o bango kaka Félix po aza ndeko na bango po aza soki bayebi ye tout ça botika ye botika ye lelo oyo mbemba na katumbi baza kolela puisque bazwi ata poste moko te kaka moko azwi vice
ce qui questeur moto ya MLC mama moko boyazui et puis katumba zui sur vice mususu sur vice vice donc eza soni eza mawa komona niveau oyo ba politiciens congolais ba mimimboka niveau oyo ba kabati mboka ba tina kati ya libulu moyen to bima ya libulu ezalite donc oyo nyoso ezali mama Marthe ye mutu ba fabriquer na mwana na ye oyo bango ba bomi papa sikoyo yende Félix baza kotindika tindika ye abima kaka boye akende kokoma moto azopesa ye bakisi ezali sasungeso oazo okende kuna midi pokwa ezali sasungeso comme ça azopesa ye apikle yango bomoni Félix soka sisi na Egypte akoleka na Maroc donc nyonso tu bazoluka bamema mikuwa areste ya papa Mobutu bamema baki na kokunda na Congo po bakamata na butu na ba 1h du matin balwazwa mikuwa na ye basala ba incantation bakota na ba nekobasi ba bengisa papa Mobutu aya ko pesa bikila kili na Félix po Félix a wumela kusi bakotuna ye a yo wumela ka ndenge nini mboke zan pasi yo vandi 30 ans donc na mikuwa na yo tokoluka moyen po biso pe to vanda boye baki mikuwa wana ya papa Mobutu ezaki Kabila zai koluka ngo ezali Kagame azo koluka ngo ezali Museveni bazo luka yango po basala yango ba biloko na bango bisala sala po bango ba wumela a bokonti donc le peuple congolais faut kotelema nkwi kozela te tokoma lokola mama na biso wana na Kinshasa aza kotambola kaka partout partout donc biso moko bana Congo ezali pasi soki to bouge te surtout jeunesse surtout ba universitaire surtout ba étudiant mbotembotemama musika pesio maba mbotembotembotembotembotembote na batiku na nga banso bisai nyonso bozali na oyo balandaka biso na kati ya radio tv bosengo na bise papa na biso moko ntongo etani mokona mingi sosola sosola wi noko ntongo etani na landu ebandelikisi mpo nazolanda yo ezali mpasi na kati ya mboka na biso nakanisi emisio tosalaki lembi ndenge nalobaki soki lelo bato na bakosakana na mboka na biso bakobonga bandeko na biso bakoyibakita na biso ezali biso moko bana mboka nde tozali kosakana na mabeli wana toza kotyola bandeko bakufa tala masano baza kosala eza esu guvernemat te sokotali yango bie sokotali bozolobaki guvernema bino bato bovanda na mokili bovanda na ntango oyo baguvernema ezosala ya malamu eske na mboka nini guvernema ezalaka na modele oyo ezali na kati ya Congo wana na Congo wana na mboka wana guvernema ezali te soko fungoli miso na yo mpenza ofungoli polele boye pouvoir ezali kotelengana pouvoir ezali kotelengana oyo nyonso nazosala eza masano baona balingi mboka te balingi bandeko na bango te balingi nde kita na bango bakabolanaka na bapaya oyo bakoboma biso banguno bakoboma biso baoki po bakoboma biso tala masano baza kosala ezali sone ngai mama moseka limbaya nayebi te soki boza koyoka soni wana ndenge na mono mboka oyo babengaka Zaïre mboka oyo ekendaka na lokumu mboka oyo bazalaka kobanga yango mboka oyo bazalaka kotosa bazairwa mboka oyo bayebaka ke Zaïre alingi kolata Zaïre alingi lolendo Zaïre alingi mboka na ye me lelo oyo nakanisi bato wana baningisaka moto na bango abiki bazalaka kokanisa makanisi malamu jo ande ezalaki makanisi ya ndoto ya baba eza mpasi na kati ya motema bandeko na ngai soni monene histoire oyo ezosalama na kati ya mboka na biso distraction baza kokotisa biso tobandi kaka janvier omoni ndenge janvier memi makambo janvier sili moko moko ekosalama te bandeko na ngai meme Félix Tshilombo azoka kotelenganaka bakonti nyonso wana bayebi Félix Tshilombo aze mokonti te bakonti nyonso wana bayebi moto ya kopesa motino na mboka na ezali Paul Kagame na epolitika nambe ye azokenda kosala na ye biyenga na ye
ya zo ki na tina profite na ki na kumona ngaba mboka nyoso na tambola oya ye wana na moto na ye azata na yango te po abikisa mabili wana ba milio yu ya zo voyage banda ya si pouvoir bande kona gai mobutu ya sala kandesa nani ya hivi nombre ya mobutu ba voyage ya voyage 30 za soke zali lokola ndenge ya politique ya Félix Tshilombo na kamani si soke zali kompye 2 ans ya pamba Félix Tshilombo sasa li ba voyage boni kisasa akokaka isusu te ba tonga tonga etu bakaye tango akokoma na kisasa mwaete tonga wane tu bakaye mwaya vana malamu te omwe kiaki na kokona kanaye libanda atiki na kaba ba okipa bazali ko bomse makamba bango mutu na mutu bazali ko boma biso bazali ko sasa biso bazako yiba bakitana biso yake ko tirengana naye kuna yako kenda kuna siko biso ba, bana mpoko lokola bazali ba bolore bala ndakande muve bana ye Félix Tshilombo ke kuna uti ko loba boyo Félix Tshilombo lo bi boyo nyonso ne zali kaka distraction bande ko nangai mboka oyo ba kontaka yango mboko oyo bazwaka yango na ba ekolo mosusu okipasio ezali na kati ya mboka na bino oyo baokipe mboka na bino jamais bokoki kosala gouvernement bandeko na ngai jamais bokoki kosala gouvernement badepute wana bozomona badepute ya lokoso badepute ya mafia badepute ya bakolabo badepute oyo baza kosunga baokipa ona kati bakota kona kati kuna bayebi anazali wande moto okula janete azali tuju wana abangaka pete esa bino momoni janete abangaka janete kanabi momona kabangaka po ayebi malamu kongola kongora akosala eloko moko te azalaka tuju wana me soki azali kabi ki ayebi makambo ezali penza ya solo kibandiki babengana na bango bande konanga bota la ka signe wana Janette azali wana Janette Kanambe alo Janette Kanambe azali wana est-ce que na tension wana pensa ezali abiki babengana ba okipa parce que soki ezali ki tension ya kobengana ba okipa po bango balobi bango babundaka te bango bakinaka kana na nini komeli na mesa na ekomeni. Me soki tensione zati penda ya solo abi ki baza kosapo, ba bengana na ba okipa, ba longo la ministre ya okipasyon, ba longo la president ya sena ya okipasyon, ba longo la president ya sambre pou ya okipasyon, na kalisi nda janete mousoumou na ina kati ya sambre wanate. Nda janete na mousoumou na ina kati ya parimate. Alo soki janete azali wana, seke bo yeba, oye baza kosala wana, ezali baza kopakola bana mboka mafuta na monoko. Bazali na bango nzela moko. Meme oyo bakonome bango wana ezali pona bino bana mboka te. Eko porte bino eloko moko te. Eko sala eloko moko te. Oyo baza kosala kuna ezali kaka bango na bango bayebani na ba Rwande na ba Tutsi na ba Hutu na ba Kongore bayebani na ba Burundi na ba Ugande oyo baza na kati ya parlement wana bayebani bomosa na te CNDP ye le CNDP bazani ya Ronald Nani Rora Kunda si bakota na kati ya ministere basalaka wana bazali ba député, baza député wana, ba kombo toko yoka. Biso tango tozalaka liboso na mboka na biso, motokoto akomini mbola na ekolo na yete na monoko, wabike nga nazali mukongo, nga nazali mungala, nga nazali mutabadundu, nga nazali mutakisangani, nga nazali mutakivu. Kaka ba kombo na biso ndezalaka kufunda biso. Kaka ba kombo na biso ndezalaka kulakisabi, oya uti, motabantu oyo azali moluba oyo mutetela oyo mukongo oyo mungala epi bayeba kote bangala tamba kotala moto kombokana mbaka mungbanti mongo
ah, Ngombe, ah, Mbouza, ah, Libincha, ma comme nous sommes ici. Et ils ont à côté à base d'aïe, ceux qui n'ont pas de moutabini, comme ta base d'aïe. Ma koye, m'a la moko. Ma vongo, ma ebo, wana za ramu yombe, ma vongo, yombe. Ma siela, eh, moutantira machine. Voilà, t'es tout ça là. Mais, ce que tu as dit, c'est que combo, oh, ba kopé, sa ba kotan, ba combo, oh, konduka, motona, ma po, azali e kolonini, az aouti e kolonini, eza koye ba na te. Ta biso ba na mpoka. Tozo tia matoi na biso kaka na gouvernement ya occupation. Na gouvernement oyo, ba simbisi felisi chino mpoko simbisa. Ta biso ba na mpoka tolongoni miso kuna te, tolongoni matoi na biso kuna te. Tozonga sima po tosa soulevement populaire, po to wengana batuwana. Minyoko mina minyoko mi kusa la kaka. Felisi chino mbumomoni ebandeli na ye avana nukutu. Toba kina ako makuna basa na makambota ndauna nyokoli na no tata na ye. Tato ya moti ye a nyokoli ye. Mungu yomu tuzalea tata na ye. Tegyo zalea tantepo na ye. Tako yoke leo mawane. Felisi chino mbu akangie bembe ya tata na ye mbula mibale. Akangie kututeke makunda ya ngote. Abombele bisoba na mpoka. Bo ba nga ki balela cheni wa molumba. Ba oyo ba nga ki balela ye. Felisi chilo mbo na mama na ye fami na ye nyoso. Ba kunda tata wana ba bombo eliba na mboka. Ba kongore, ba zaivwate ba kongore. Ba bombo eliba mwa bikiaze na morgue. Oke na Belgique, jameli kabwane sana makate. Ba kunda ye bandakala. Kaka mukoloba utaka na igrize o mukoloba ya suko ba mwana na mwana bimaki ya pesa ki koloba liboso na batoba ya ki bate mwanyaki ndeba zake na muza na echeni wa moluba. Yo mwono wapi. Mutanga liso batu bakena ye mutuoba ni baki nukundaye. Bakene na igrize. Basisi kwa bakene na igrize ape igrize siri bazo mtetuse na morge. Esana mana mpoka na ye. Omoni ndeba zako kangabiso miso. Omoni ndenke biso, bongo na biso, eze kustambo la lisusu te. Omoni ke sentimo tozo zala na yango, yango ezo bebi sa biso, bongo na biso. Po so kito zala kana sentima te, bolubiko yeba bike, kama balubiki bazaki na morge deza, mbula mi bale. Ndenge nini, mese ya suko to salaki, ba famille ba bibi ba témoigner ba berge ba bibi ba témoigner ba tobaye ba témoigner bon ba sous ce bien vewane outi na église ezo ka lisusu na morgue et ce qui ko babiki ba kokunda ngote et ko voilà na morgue deza et ce qui deza wa ce qui et ko ki abiki ba ndiba kunda e nde ba bibi ba kina ngona église ba ke kokoko na ngona église ba témoin ba bibi ba komi kolobanga mwana na ye tata na misho zaraka bonga de ko na ye nini tusa ba kamati mutu ba ke kokunda e Bumu mtu wa sali na mama na ye bantoki mibali wana. Basali echeni wa molu buya komisa bango bongo. Oyo bango ba yebana. Ona echeni wa molu mba basali ye. Bante kudanga fumo songa kasimi. Asali nanu ye. Bongo bino felisi echeni mba kuzana bino mawa. Botra nano ndakisa oyo ya. Botra nano modelo ya sali. Aza koyoka, aze na ema fu. Asa yango pe na ko. Awi na kolakisa. Na kolakisa. Bo mwani ndenge, bo konjo ba pi, ba kabeli yeko kabela. Banani bazali zinga zinga nani. Banani yo yaza kotabula na bango. Te baluba. Eki mboka mwene lukula Kongo. Provese moko ndi esala musala na mboka wana. Ba mususu baza la te. Vwala mbota la mwona nazo la kisabiza lina ye ya mabe. Azako la kisango pe na ko azako yoka soni te. Pe azako sala yango penza ya solo pe ya ko. Kibu kusala ye loko moko te. Bante kuna kai. Totika kukoto na distraction
ya ba sambre na bango ba vote na bango ba vote boyo ba lobi ba sala boyo ba ngi ba tia boto koto na distraction anate biso to lobi to sala bango ntira mo kote biso to koki ko ba teke makamu na bango ba so sala kuna biso to yaka kobetela yango biso to lobi na ya biso oyo to telemeli pona ko ya kotemisa bande kuna biso boyebisa kande bango bomona bato bino boko dinga bango bomona bato oyo bondubaki ya bakosalisa bino bomona bato bakoboma bino bomona bato bakotambola na lokuta bomona bato ndenge bakobaluka baluka kaka bango na bango kaka ngonga na bino ya kotemisa po tosala tudezema populere ya kobwaka bato wana libanda eloko oyo ezali yango toloba na bato yango ana toko kiko yako lwate kikuna na palima tala ndenge basali ba vote bas non wane tali biso te biso to zena tina te ba vote te batia bato wana bazalaki na kala bazonisi bango lisusu batia bato ya PPRD bazonisa bato kaka ya PPRD biso tozali kuna te po biso toyebi bato bakokonza mboka tina lelo ezali baokipa Wata ila biso, tango mi bokomi kuyoka ma, bokomi kubete la yango. Kuna balongoli mboyo. Balingi balongoli ministre, balongoli premier ministre. Balongoli president ya sena. Balongoli president ya sambre. Nini, botangi la biso, bolobe la biso nani. Changema nini, ikokoto, tango, bakotia bato oyo, bino mozo beti na boko po balongoli bo mosu. Paske bango basali, motuka yango kaka wana. Bati yango kaka kouler. Motel yango kaka wana. Bachange kaka chauffeur. Kase zek motuka yango wana, motel yango kaka wana. Bachange kaka kouler, bachange kaka chauffeur. Gouvernement yampo kwa nantenge sa kosala. Tolinga mboka na biso bandeko na ngai. Tolinga pe mboka na biso. Tokosaka na mboka na biso mingi. Soki penza ozali mwana mboka olingi mboka. Komona kuna na kati ya sambre kuna mwana mama wana Janet azali. Mwasi wana Janet azali. Kuna pona obenga ye mama te. Amerite azala mama te. Ndoki, moibi, kuboma, asase. Mikolo nyosu mutuna bumbu wako bumbu bandeko na biso. Oyo bako benga ye Janet Kanem. Aza na kati ya sambre bo mona kiye ndenga za ko vote seke boye ba ke bato wana ezali gouvernement ya ba okipa poso ezali ya solo penza bike Felice Tshilomba zo baluka za kolongola bango ba Jeanette bakobanga kokia wana bike un jour na kokina na kokoma bakanganga na porte wana to bakobumanga na porte wana Me ayaka na azali na esempre po ayebi batu bazako konta mboka ezali mwana na ye, neve na ye, ipolitika nabe. Po mwana ipolitika nabe bazali bandeko, bazali kurutu na lekite, ye Janete, kanambe. Ipolitika nabe akobenga ye tata mwosi. Akobenga ye tata mwosi. Na kote la bino ko oba mafasa. Mafasa nini anuni, mususu ako nunate. Ezala wapi. Ba mafasa miba, ipi baze batu ya mbongo bango nyoso. Po tau sutu babite, o ana nuni po, ya zena mbongo to, kuna zena na mbongo. Be bango nyoso ba zena mbongo. Po mamu wako azoko nunazo miba paka, jibo sono we mususu. Vrema bo tele makoto sara mitu ba oyu. Oyu ba zoko kote la biso mususu na lokuta. Chaki fwana kumpu ya mokonji presida unore mbani. Ba mama batata yeke basi. Depi to banda mitu ba oyu. Naloba depuis nazala sima ya papa Honoré Mbanda président Honoré Mbanda mbala ya liboso aya ko répondre individu moko boyo aye ko répondre na lokuto ayaki na yango na émission ya mama Diamant Noir parce que aya bakuma ko ya bongo pona ni po mokonzi president Honoré Mbanda a répondre à kabango te
bao ba yaka koleka leka wana na kombe ya mokonji president Honoré Mbanda walo baka boyo kaka ya tamu kwa moko te arifonda kate bisonde bana na ye nde batu reponda kabatu wana me soke bozali batu mususu bo sosolo boni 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 lelo ayo koreponde mpo ya koreponde moto wana seke ningi koloba ezali grave na lokuta oyo bako benga masini oyo yaki na yango oyo yaki kokosa lokuta ya monene amoni ke soki na tiki bozali grave il faut na répondre parce que koti na esiko ya misalo yo papa nga da sala oyo ke mo konti galobi afromé mingi bata sikito bazali sina boyo ki ndenge ya luti lokuta eza mabe komi kumisa eza mabe koya kobebisa reputation ya ndeko na yo moninga na yo ndeko na yo na kufita za na bomoi ezali mabe yaka na bosembo soki pozo lukabi ke babengisa yo kuna na ipolitika na Felix Tshilombo na ipolitika nambi okenda kosala oko kipe kokendo memika ba experience na yo yo sala na Mobutu po bango soko mabeki mota Mobutu bazwa kambangu o memika kabiki nga na zalaki prepe na Mobutu tala ba experience na nga za kosala epa na ye na ye pano ayo Felix Tshilombo na ipolitika nambi bo pesa nga poste na musala nga na zalaka na kosala epa na Mobutu po na sala koma koya na lokuta ya koya kokosa na kati na mokili mobimba bazali kolanda oyoki ye moko ndenga uti koluka ndenga limboli nyonso dosi oyo lobaki masini soki masini soki komo na ye masini dosi oyo lobaki ke yo nde mokomemaki yango na Amerika okumbi yango ozokenda na yango me yoka mokonzi ndenge alobiki ezalaki yo moko te ezalaki na bato nyonso po likambo yango ezalaki ya kobomba na te oyoki ndenge azongeseli yo na lokuta bike mokonzi apekisaka soki Mobutu president Honoré Mbanda apekisaka ye te akenda kokutanaka na bato wana akenda kokuta na baamerike wana nda lelo ndeo biso tokomi boye te moto akomisi biso lelo moto akomisi mboka boye moto abomisi mboka ezali president Honoré Mbanda masini oyoki reponse apesi yo otika kotambola na lokuta balobi kosela moto ya kufi moto ya kufi akotelemaka te aya koloba lokwa bobambela Mobutu nyonso mwaya bima ya koloba tabi te esikoyo ezalaki boyo te me oyoki mokonzi president Honoré Mbanda alobi oyo ayaka na bosembo abi wi wana esika esika alobi ezali bongo totika kotambola na lokuta zala na bosembo eza mabe bozali na bana bozali na bakoko ba histoire oyo ekotikalaka bobatela bana na bino na bakoko na bino ndenge batata na bino babatelaka mpe bino yango bino bokomaki na lelo parce que ba histoire oyo ya mboka na biso ntango biso tokoleka bana biso bakotikalaka binemi ekozalaka toujours bakobanda kopota na ntango ayokaka nkombo ya moto wana moto yasala tata na nga mabe moto yasala koko na nga mabe mwana oyo tata na ye koko na ye asala tata na ngai mabe asala koko na ngai mabe ekobanda kozalaka bongo eza pasi mawa koyoka mokonzi president Honoré Mbanda adetaye nyonso ebandeli ki ti banda ebandeli na makambo wana apesi nzela alimboli yango ndenge ebandaki mawa na motema mpona nini eske mashine yo olingi pena mboka na yo motuno mama mosikani bayatumi yo na kati ya radio TV Butembo eske yo olingi mpenza mboka na yo eske yo olingi bandeko na yo eske yo olingi kita na yo
Tona moi ya lelo o na ba moi ya lelo ba mikolo tozali sous makambo ko yakate o senga o na le kanapi na critiquer banda na le kanabi msaba secret ya banda salama be na Zaïd yana ya koloba ye mutakangisa ka mobutu alinga mobutu te bo asala likamboyo ba musuba ko leka banda pekisaka mobutu echinya molumba akoma president ya ngo president ole banda yango ya zalaka elombe yango ya ntengeni nye oya domina mobutu nyonso ya koloba mobutu antimi asalaka elombe yango ya ntenge nini kaka mbanda na oyo bazalaka pelepe na mobutu bamosusu bolobaka yango te nyonso kaka mobutu ntapekisaka oyo bakengo adondo bapesa bango bamisolo bakendako bapesa bango misolo po bakenda kosula minduki mpona koya komuta bitumba bolobelaka yango te bomelango lokola biloko ekei na toilette ba oyo basala mabe ya mboka ba oyo basasa mboka ba oyo bakoto na kompro nyonso na likambo oyo balongola mobutu ba oyo babimaka mpe bakeye deja kokutanaka na barwande ba Paul Kagame banani baecheni wa molumba bolobelaka yango te kaka ya president Honoré Banda ba oyo baza kosala na baokipa boo basalaka na mobutu ba oyo basalaki mokonzi mpe ya president Honoré Banda baza kosala na baokipa baza koyokisa bango bafrançais baza kolakisa bango ndenge mboka na biso ezalaka balakisi bango sekre ya mboka na biso bolobaka yango te kaka president Honoré Banda asala bino nini amema ngambo mpo ayela biso na masolo ya solo soki ayaka na ya lokuta ta mosusu nde bozolinga ye mpo aya na bosembo eza pasi mingi na kati ya motema nakotongo etani pasi na kati ya motema vraiment nga namoni pasi na kati ya motema ya koyokaka bato yango wana mama Diamant Noir boyebaka bato ya koyambaka bango nga alobaka ntango nyonso bokanisaka te ntango yango etali ngai te ebimi na monoko na nonono etali yo parce que yo moto odimi oyambi ye yo nde moto oyambi ye na mosala na esika na yo yo nde moto ozali na probleme monene soki ezema mboka lokola ekangwami bino bato bomemaka bato ya lokuta bajournaliste baka etali ngai te ebimi na monoko na ye te ebomi kosaka bosaka elele moko monene wana oza deja na kati mpo ngai lelo mama mosaka libaso moto alingi koyepa na ngai mpona yamba ye biso ntango tozalaki koboso koyambaka bato toboyi koyamba bato mpona nini mpo tokomi komona bike tokoyamba moto mosusu mpo toyambaka moto moko kala koti biso toyebite biso ezali na makanisi mosusu ya koti abandi kobimisa makambo ya oyo kuta eza na nzela te tokata lokwa biso toumolaka te banda wana mama moseka limbaya mpo nga nazwaka na ngai desizio soki nazwaka na ngai desizio so nalobi no wiwi nalobi banda lelo mpona yamba moto na kati ya emission na ngai to na radio tv bosembo po toyeba moto wana azali nani to aza moto na biso tozwaka na bango na epa papa ngbanda mpo akoya koloba makambo ya lokuta babetise ya lokuta te yango wana bino bajournaliste ifo boyikebaka na bato bokoyamba bango tokotia yokanisa te beye te na yo mpo parce que yoyo yambi ye otikeli eta alobi asepelisi monoko na ye asepelisi bisengo na ye abimi okeyi non na yo mpo ozali na kati parce que soki yoyo yambaka ye te ndayaki koloba makambo ya lokuta wana te yango wana vraiment nalingaki naloba na makambo oyo mokonzi auti kolimbola kozongisa réponse koyanola balokuta batato komona mpe tata mokolo yango balobi ke soki kozali moto alokuta soki ozali moto koloba ata okomi mokolo kozala kaka kokotinga na lokuta na wana na makambo ya bosualite tata mokolo aza koya koloba makambo oyo engobami te eza soni eta bana nabo bakolanda yo
Et comment papa qui n'a pas de boule? Mais mon tour en attendant d'un gars qui a eu le bien à ma salade. Mawamiki. Botte, n'abandé qu'on a rabance, mais pas une autre bouteille qu'on a d'habit. Et n'a pas qu'on a coupé sa botte et pas à mon côté, président Louis Banda. Passe n'a monté ma mon côté. La Zariko Sakana Nayo Mingi, Motomioso. Yo komi ndenga na lubaka, yo komi commerce na bango. Soki batangi kombo na yo te, biloko na bango ekotambola te, bakozwa poste te. Epana Paul Kagame, epana ipolitika nambe, yango wana balikaka. Kuya kosali yo, kuya koloba makambo ya lokuta, me toza koloba. Miso tokolata yango. Lokuta baluba wana bomoni te bazo sala na kisasa bozo ante makambo bazo kosala na kisasa miso tokolata yango poto silisa lokuta ya bato ekozaka na emission moko ekozaka yango kokundola makambo bato bakola songola lobaka botipe fichier yango balobi balobi tolandeli yango iboke koluka ye yo yaka koyibisa biso bosembo makambo yo lobaka eza soni mingi tolinga mboka na biso soki tozoloba makambo bino boza kosala zengi kobo kopesa banguna njela bokopesa bango nguya bozopesa bango makasi abia tala bango moko kuna ndenge bakopotana tala bango moko nde batekaka mboka biso yangani mpona nini esika yango wana eza pasi mingi mokonzi president Honoré Banda ozwa mbote elongo na bulongani na yo mama Banda pe na bana pe na bakoko nako kino pesa mbote papa jili ozwa mbote elongo na libota na yo mobimba pe na kopesa mbote pa mama katibu tuli pa yo zali ozwa mbote mbote pe na kino pesa mbote papa na ngai tongo etani papa nako tongo etani ozwa mbote elongo na bulongani na yo pe na kino kopesa mbote epa ya papa na biso Robert Mbelu ozwa mbote elongo na libota na yo mobimba pe na kino pesa mbote epa ya papa na biso Dokabi ozwa mbote elongo na libota na yo mobimba pe na kino pesa mbote epa Fredi Lukolongo ozwa mbote elongo na bulongani na yo pe na kino pesa mbote epa ya Jovet ya Jovet ozwa mbote mbote epa yo ozali elongo na libota na yo mobimba nako tongo etani nazongi te yo mabe. Merci Mingi, maman Moseka, merci. La landi pebe explication kou louton wengwa nda pesi. Ezamba wa ke tango yo touza ko mobilize bato. Na etumba yo touza nan wona ba wante. Bomoni bino moko ndenge kakame, komi lisusu makasi koleka. Bomoni bino moko ke ye mwana babengi ye kabila mwana ndeke. Na bande ko bavandi tranquille, banda bazo ko kanga bato. Boyo si boyoka batusha ye, osi boyoka batusha fami na ye. Bino mo bomoni ke di leza makasi. Bato nyoso bazo zwa courage ba ye bako makufili pande kuluto no Ngwanda. Se ke bato wana baza kotinda bango en soume ba ya kusala musala oyo ko balembisa. Bato baza ko kuluba bosolo, bato bazo luba bosembo na kati ya itumba oyo. Kuluto no Ngwanda za luba bosembo. Kuluto no Ngwanda zali ye moko na mobutiste nyoso bazonga na Kinshasa. Oyo bako tinda bango kaka bango ba lukaye, lokola ba mokolo wa pombo, lokola ba nkema lilo, lokola ba atundu, ba zali mingi kuna na anera tusa, donko bango ba zwa kaka mbongo ya kukindu kuluka, kutu nwengwa. Na ba jepe o ba zako sala kweke, ba zana posa ya nzoto ya muwei, papa mubutu, baki neko sambile la nangona ba simetere bo inaboye, donc wana peza likamususu oyo ke ezako senga ke kulutu na bato nyoso tozala ekenge pou ba wante baza ko changer ba system. Bomoni makele oyo tuchaki oyo nyoso italaki makambo ya minyembwe. Lelo oyo moto ba gouverneur oyo ba votaki kaka po responsable ba minyembwe ti lelo azali na ye azo kontinye musala po ye azo zila dekret. Félix azo koma dekrete. Félix Moussala na ye, koton di sabato na ba promesse, koton di sabato na illusion, ya ba, oh, azo salaboye, alingia salaboye, alingia kene na Chine, akozonga lobio na kene Chopi, akozonga lobio na kene na Soudan du Sud. Donc, elo koma longa, izalite.
ake ko promettre na Chine kuna a aussi sa conflit au entre Égypte na mboka babengi Éthiopie. Donc sa kuluba na ngai na kupesa bino ma yua biso fleuve Congo ndambu ele ka kote na bino et l'autre bosse ni kuna fleuve Ubangi kuna pe moto babengi e na Tchad empereur Idriss Déby ye pa za o senga mai. Donc mai ezali produit au lobby et tumba kuzala makasi pona bato bakuzala na possession mai po bato mosusu bakuzala ba guerre pona mai. Donc nous okolo baboye ba vantiro nyoso a Chilombo ba vantiro nyoso bozoko mona ezake parce que baza pe na kubanga parce que biso moko ba congolais to komi kuningisa tozoko tala kaka bato wana olé a kolo bakeno boboni ba politiciens toza na bango baza ba politiciens corrompus tout ça là wana no sizé le côté fobo banda baction et boboni e politiciens go corrompu bologole la mutuka botumbi mutuka na ye bomatiye boko ko tia ye na boloko bokomi ko déstabiliser na quartier esika nyo sa vandaka mais kokole ko vandisa kaka maboko kozela kaka ko fina miso kolela wana eloko ezo ko saka na biso bango ba wande ba yaki mbala moko kaka boyo ka o a 15 km mais o ya biso ekomi bozela botala ah ba soda na biso baza wapi boye na boye soki boza congolais boya ko bunda pona mboka nyonso mona eza retard a makambo tozo ko sala parce que zozong sa biso siba soko moni kuluto no ngwanda za determiné biso nyonso vandi a toza determiné ke ba vanti wa Chilombo esila ba vanti o il y a une pèse ici là. Bon, moni lelo yo kabundu a kose pela na ye, na batwa parlement wana, donc avant ni na ye azoklo baba buso ba na ye, ke biso ba africain te wuta na Egypte. Biso ba africain te wuta na Egypte. Biso ba africain nde to zalaka na Egypte. Mindele yo bomona ka ba rabu wana mindele. Bango ba wuta na ba Fenisi, kota ba Liban kuna ba kitaki na Afrique. Yon mo ba vanda ki kuna likolo. Me ba na Egypte, ba to nyesu ba pharaon, nyesu to tanga na ba Bible. Bazalaki bato mwindo la preuve kutu même yemoko kutu Moïse abalaka mbwasi na Sephora oyaza moto wa mwindo oyo balikaki ete na leki ya Moïse na bande kwa Moïse donc babiloko mingi ezali ya koloba ezali parce que civilisation bandaki biso bato mwindo to bandaka civilisation yango boni bazwaka babiloko nyonso tu tangwa kala tozalaka na puissance. Mais tout ça n'a pas perdu, tout ça n'a qu'à roue pour les okobaluka, parce que roue pour les okobaluka, ils ont la vie sautée. Donc, montre-la, montre-la, n'a perdu d'aïe, ou à Zakana puissance, et puis tant que sous ces kitaka, tant que sous ces mataka, le colo à musicien. Donc, ils ont passé mingi, y a bateau, n'y a surtout bazak, y a zébi à Zakongolais, a ébi ba réalité en boka, a ya kokosa ba Congolais, pour n'a intérêt. Intérêt ya ba paya intérêt ya ba lobby donc biso moko ba na Congo il faut tous se mobiliser pour tobima na occupation o etozana ngo problème ezali occupation rwandaise problème ezali te ke tozo ko bundala bande ko na biso te bande ko na biso o bazana bobungi na Kabila soki mboka e tobimi na occupation bango ba ko zambela na bango mais o ba yebi ki bazana bana mboka. Il faut tous à la lissanga moko, tous ils sont en conflit à pamba. Oyo, ils ont collé qui s'abîme autant, ma bête en gros malheur, ils ont combattu la bise autant. Donc, Congolais, il faut tout combattre, tout appliquer les sous ma opération, tout yebinda ko, tout comme ils sont en makasi na Congo mobimba. Donc, y est-il un boy qui est sur le peuple asili qui a, il est un boy qui place en kibate. Donc, ba trafic ko bazo sala ya ko yiba mbongo trafic ya mandoki trafic nyonso tu bato bazo pesa mabuko na ba Rwandais bato bazo pesa mabuko na boloki ezaka kabiso moko peuple congolais ya monike soki boza na kata ndako za divisé motali panda ko ya ko kota na ndako po akokuta na bana ndako bana msusu bakozala pouye po bakobaki ah einda kaka comme ça biso mbana sima bon sabiso parce que on a biso o etali ke biso moko tokoki ko kozala to te kamboka na biso donc congolais il faut to bimala ba aventure il faut ko bimala letargie o
tuvandi kaka boye oboti kaka kanzamba kosala boye na boye lelo yo bomoni bino moko ba église eza kofungwa ba ba réunion na politique na assemblée eza kofungwa ba partout eza kofungwa ma sauf ba na bawe ba kenena na kelasi eza te bakangi bana na ndako mboka oyo bana bazala batangisi bana te eza mboka boko ekendeka na mawa oyo tozobona na sina na assemblée nationale ezolakisa oyo tozoyambaka yamba yamba donc biso moko fo tozala mobilise efo tosangana susu makasi mpona bolingo ya mboka efo tobimisa mboka na occupation efo kolongola bagenero nyonso babivegete bagenero babengi masunzu bagenero tango fort bagenero nyonso roimbire bagenero nyonso tu rwandais oyo baza na kati ya armée ya mboka na biso donc union sacrée o union sucrée boye etali biso te biso tokozala kaka mpona kobenga na bango donc biso moko bakongolais esika otokomi na pasi pasi oyo toza nango pasi ya occupation ezali parce que bana ndako bafungolaki porte donc yango omoni lokola moto lokola Raymond Tshibanda mutu asinaki mikanda nyonso to oyo ezokopesa barwandais 300 km ya mboka na biso bon genero nyonso tu wana bakomi na bango bahomme d'affaire bango nde mutu bazoboma ekonomi yango omoni ke bandeko na biso akivu moi babouge eza te parce que bapoliticien wana bakoma wana baza bapoliticien oyo baza kosalela occupation lokola bandeko na biso bawambadiawamba lelo wambadiawamba bacilepoison akufa bazaidi ngoma bango nyonso bazwa bapoiso bakufa donc ezali pasi mingi mpona mboka na biso yango omoni moto oyo Paul Kagame alobaka mais avant moto akoma na succès na Kinshasa il faut aya kokutana na ngai yao donc ye ayebaki biso bien puisque baetudie biso bien bamoni ke frange moko monene bazala bango baraciste batribaliste tokotila bango okomona kaka bakoetumba na bango ekozonga nsima mais etumba na biso ezongi nsima te etumba na biso ezokende liboso mpo toyebi sikoyo tosi todenonse baloki oyo bazali kobunda mpona mboka congo donc tozokokontinue kaka na kati ya emission na bino emission na biso www.radio-tv bosembo na molobeli na bino noko ntongo etani na mama na biso la dame de fer mama Moseka Limbaya sur toza na kati ya occupation soki bato baza na kati ya occupation basalaka baaventure te ya kokende na mboka basalaka baaventure te ya koluka babiloko babengi baélection basalaka baaventure te mpo eloko malonga ekobima na baélection te basalaki na 2006 babubi biso na 2011 babubi biso 2018 ndenge moko 2023 soki bokeso na élection ekozala kaka ndenge moko donc peuple congolais kobima na occupation eza na maboko na biso biso moko nde futobima na occupation donc il faut biso moko bakongolais tozwa makasi oyo ya kobanda baopération toyebi ndako tozwa makasi ya kosala soulevement populaire mpo tobima na kati ya occupation lelo oyo occupation babatami nsima ya Félix Tshisekedi soki tolongoli Félix Tshisekedi wana bato babengi kanambe bakotikala mutakala Félix aza koretarde combat ntango eza lisusu te mikolo eza koleka mingi 24 ans ya occupation ezali na anglais balobaka enough is enough ezali pasi komonaka bandeko na biso oyo bake kuna na Félix mpona tribu oyo balandi ye mpo aza ndeko na bango bayebi ye bayebiaki papa na ye eza pasi bato oyo nyonso baza koretarde kobimisa mboka na pasi oyo eza na Kasai washokor ma ezali te dysenterie bana baza kokufa maladi bana baza kokufa na nzala na Kasai meme eloko meme ndunda bakomi kosomba meme masangu kosomba na libanda
Donc, pour que les communes passent, il faut qu'on ait une occupation. Pour l'occupation, ils ont ici un ciment. L'occupation est comme ça, il y a un peu de l'hôpital, un peu de l'hôpital, il y a un peu de prévoir que la cité, la cité, et que la cité pour la bande de fonctionnaires. Donc, il y a un peu de pamba. Oyo komeme la peuple congolais et le congolais. Déjà les 15 oyo ba tout ba lobia le voilà nani nani vital azoko ya wane za tango bazoko bibisaye mais ba ko dimisa moto te a sali 20 ans oyo yibi mboka oyo yibi mbongo oyo juge na biso yani ba bomi na poison oyo ba tu ba kufi ba tu ba ba yibi mbi ba mbongo donc moto soko vital abimi boye ba ke occupation yesus makas makas. Puisque Bakuluka va payer ses primes, il y a Kimoyibi, prime Oyoye Vital à Sali Namboka, Oyo Ben Saki Bandekonaye, Oyo Batonda Kikuna, Oyo Koyiba Mbongo, Leloyo, Ezaki 600 millions de dollars. Il y a projet Wana, mais projet Wana Kaka, Moutouana, il y a Papa Wana, il y a Azwaki Kaka, 57 millions, Bambongo Nyon Soto, Batwa Kabola Kiangwe. Félix, na moto wa bengi, oyo wa bengi ye, directeur à cabinet. Parce que na kati mboka nyos, directeur à cabinet azo bimisa mbongo ba bino ba million, président na ye, il faut ayeba. Président na ye, il faut ayeba. Yango bo mona je oyo bazo sala, oh 3 millions de dollars, moto wana tambo e mwamba, oh abimisa mbongo, ye paza ko seka, oh non, da bimisa mbongo te na zoka mbongo na vanisi na ndako na zongi siyamo na kesa leta. E zala kandengu wana te. Donc il faut que bima na kati ya folie oyo timba koti sibiso po biso to ya konyokwa pa po bana ba nyokwa ma lelo ba pa ma baza violé bana baza violé ezali pasi mingi ke oyo mboka bomoni oyo moto ba bengi na kombo ya Sarkozy a komi conseiller akenda ko conseiller akeko fête anniversaire na ye na mboko Rwanda. Sarkozy akenda ki tikuna yango bo Monique tango azo fête anniversaire na janvier pour abotama le 28 janvier sa cause ya kenaki na Kigali. Entre temps boyoki TF1 comme ko ba na o ba gorille wana ezala ka na Rwanda tango ba kongolo ba siliki ba bisi TF1 makamuni ba gorille so boyebi te butu na biso donc en pia ba gorille ezaka na ya biso kuna donc na Virunga kuna donc ezaka na Rwanda ndambo me ya munele na ngweza kana kati ya Virunga. Donc congolais baza ko sakana na biso surtout la information surtout dans makamonyo so parce que biso ba version tozo pesa ba Rwanda baza ko kosa o moni ba ngaba be ma eloko ba bengi TF1 mais TF1 za Bouygues. Bouygues yem tazo ko construire na Rwanda. Bouygues yem ta coopérer na Kagame. Donc lelo Bouygues loko za na TF1 yango pe ngaba ba sala ba zunguluke wana ba ya koloba ke no Virunga ona ba nani ba gorille na biso a montagne ba sala kana Rwanda eza ki moyibi eza passe. Donc gouvernement oyo ya Kagame eza kaka ki moyibi na ki moyibi Kagame ba mona ka ete muta mona ka ete kaka o donc eza Kagame loba ki boye na boye boye na boye eza soni eza mawa passe oto komi nango. Et si ka auto suki vraiment maman bozela bozala makasi ba dekonse mbali bozala ngui po il faut ko bengana ba ruberwa ko bengana ba nyakugabo ko bengana ba Rwanda wana bazala Kinshasa po to yebelo ko ba vandeli wana te il faut que peuple akoma ko kotela bango moko moko to kangaye na maboko po ba bima na mboka ya bakoko na biso maman moseka na pesio mwa mboka. Merci mingi noko tongo tanyo kukisa ngayi maluba. Uyebi tango tulubaka nuko nyoso ndiri mkonji president Ulyong Banda alubaka ba ukipa ba yebi visu ba kongole bien basa yebi visu bisa yina visu malamu tuzaraka na mayele mkuse tuoto sara kako to yebi metosala kako to za kapende na mayele mukuse to bosana ka mpango to uti kufundira makambo ya
ya vitara kamere yobosani program na bango bakenda kosana ilobi kuna obosani yango sibalobaka soki bazibo konji Felice Tshilombo president vitara kamerera au comme premier ministre après deuxième tambo kuna deuxième Vitara Kamerera comme président Felice Tshilombo azoma premier ministre Oba yebi biso ekoki ko salama toza pa bolole bobosani yango bauti ko sala nini nomination to kolongola nani premier ministre ba kobenga inga inkamba eloko nini kumbani sina yango toza koyisa bana mpoka soki ezalaki ki bakangi nani Vitara Kamerera na bamakambo na bango mosusu wana ta mosusu me oyo ezali likambo ya yibi mbongo ya bana mboka mosolo ya bana mboka bayibi bango mibale na na Felice Tshilombo mosolo ya yibi ba milioni na ba milioni basombi na ba hotel na ba bel soki na France mwasi na ye kuna sombi ba mini ya tiba mbongo boyebi yango mwa mwana muke wana JP Piana a pesi 15 milioni soki kom 15 milioni soki kom pie lokola bayeba kabino ke bobosanaka lokola pe bayeba ke division komi na kati ya mboka na biso lokola bayebi na mboka na biso oyo moto akolanda kazaka sima moto na ya tasali mabe ya koyeba kubetela kai maboko asali malamu alo ndenge to tiki nano Vitara Kamerera mwa mikolo komoneza kolobana te afani nesika batami paske azaka na kati ya prison te bokosana te Vitara Kamerera azaka na kati ya prison te alo to bimisa ye siko to sala lokola kosambisa ye tu babi to sala ki ere bon to sala ki ere likambo wana eke na mai non moto basa kondane 20 ans il faut asala 20 ans ntenge ya yibi mbongo kombo ya mbongo bagata ba mama bilenge basi bilenge mibali mbongo na bino taboko nyokoma bana bazali kotanga te bana baza kolia te bozana mai ya komela te bozali na kura te l'hôpital e bebi l'hôpital ezana bakisi te bozana nyokoma soki Vitara Kamerera ba denose mbala moko abiki azali inosa babimisa ye ngonga na bino ya kosala soulevement populaire mukolo wana po kanda na ye mata Vitara Kamerera kokwi kosala mboka na biso azali okipa azali rwande bandeko na ngai toro bakandenge toro bambala boni Felice Tshilombo ayende mpona kosalisa ba rwande Felice Tshilombo ayo kosalisa ndi batuti na bawutu likambo wana tolingi koyoka yango te soki Vitara Kamerera balobi ke o basambisa ende babi ezepi akozalaka soki ameki kosala boyeba soki amisi Vitara Kamerera Vitara Kamerera abimi mpo nga bengaka ye Kamerera soki Vitara Kamerera abimi bandeko nanga boyeba oyo kope nani alobaka Felice Tshilombo balobaka ekobanda kosala malisusu nde ya malamu mpo moto susu akobanga te moto nyonso akolinga yiba na miso makasi polele bo bakozala so kobanga te mpo bamoni ke moto oyo balobaki ayibaki batiki ye epi moto wana Vitara Kamerera azali moto akoki kosala na mboka na soki totani na lwa po papa nakotanga ntongo etani moto autika okontola makambo batwana mpo nga nainganaga makambo wana batwana te miso zenjira mosusu soki na lwa ndenge bamboka nyonso ezalaka likambo oyo ya mosolo ya peple ya mboka eza ya individu te eza ya personnel te ya mboka badetrune yango moto wana jamai akoki su kosala na mboka akokosala lisusu politike na mboka wana te okibitela bamboka mosusu ne commerce akoki kosala te nakotikalaka bongo to atikali na prison 20 ans ou bien 25 ans akoki kosala mosala moko na kati ya mboka wana te emepa na biso tala ndenge baza kozongisa ndenge okondoli makambo ya seni kuna moto lokola Jean-Mike Kabundi
moi son na mabunda za ko ba yebi mosala te ayebi loko kote mabunda za ko ba tuta moto ba teinga na ye azali epoko bo ya gimete ayebi loko moko te moto wana kaka ba vota ki e kaka na sambe wana balongoli kaka bato wana kaka bilongi wana kaka bakombo wana balongoli ye lena e komi susu ba voter lisusu ye kaka bilongi wana kaka na bato wana kaka bato ba vota balongola ke ba ngoli susu na ba ye ko voter ba de kontra ndeke baso sakana mboka na ndeke baso sakana na yango mboka na ndeke baso sakana na yango ezali na tata bike gouvernement mosusu nde yaki ndeke ba vite to zombi saye me kaka bato wana nde bato ba vota ke abi te to lingi yote ifu ba longola yo ba longoli ye kaka bato wana po ba longola ba longola ki maki nani kabundi wa kabundi ba ngope susu ba vote ye kala mbongo ndenge o binu bolobi mboka na biso ese na mbongo te ta mbongo ndenge baza kosakana na yango kala ba depute wana ba komi ba depute ya ko Europe bango tango nyonso ba depute bazali wana bazoko sapa na makambo ya bazosa pona pepe te bino bana mpoka bino bayaka oyela bino na Thompson moko bayela kamino na bapono na bango wana bayela kamino na sakombi ya loso bayela kamino na sakombi ya secret sala bo sala bo kuvotenga bo tala bato bino bo sala kwa bo vote bango ba vota ka bango bo vota ka bango tala bango ko wana makambo baza ko saba baza ko mundela ta bino te baza ko sala ta ko sala sa bino te bango moko kuna bakomi bakoropi ba president ba komi ko korope bango ba ministre ba komi ko korope bango tala lolenge lo 100% du sampo cannabis so miso meba na mboka to ko 100% sampo cannabis so to sa ko 100% sampo cannabis so pona lo costo ya mbongo alo na ko senga na bana mboka boteli mato bengana na bato wana to sala tuli mapopulaire to bengana bato wana soki balobi babeleli abiki prose ya Vitara Kamerela bafungula yango bobanda to sala soulevement populaire wana ezali distraction balingi bakotisa bino basa kotisa bino distraction ya Union Sacrée balingi babakisa susu ya Vitara Kamerela po epusa bango ntango susu ti na bajue ubie bajie kuna ekoki na malembe malembe ti omoni kaka polipusani mbula o bu Felix Tshilombo azali kaka wana tango bakolo babiki boke na ba election election kozala te ekozala election ya kokorope bakokorope ba depute nyonso wana bakokorope ba ministre nyonso wana po ekomi bongo eza na tina moko te moto lokola mabundi mpenza nani kabundi wa kabundi akozala fils president ya sambre botala na moto ya ndengo na pourquoi tozosambisa mboka na biso boye tango ya mobutu bato bazalaki kofanda na baposte wana ezalaki batoto zoyeba salongaki azalaki ministre azalaki ambassadeur azalaki soki nani azalaki moto oyo asasali na politike asa yebi me kabundi wa kabundi eloko moko te azalaki kaka moto ya parti kaka ya UDPS batie kaka secrétaire général ya UDPS donk moto batie secrétaire général ya UDPS akomi politisi ayebi ata eloko moko te esalokwa kosambisa mboka na biso kotala toteleba bandeko na ngai tobengana na bato wana Vitara Kamerela jamais soki botiki bana mboka botiki ke baministre Vitara Kamerela moke moke banome yo o akomi premier ministre boyeba force na biso esili oyo etamboli mokili mobiba bike bakanga Vitara Kamerela pona moyibi pona ko a detruna mbongo ya sanju a detruna yango ayibi ayiba ba mbongo auti ko asomba balaki pe baluki asomba hotel na France soki na France mwasi na ye mbongo ayiba ba mbongo mwasi na zalaki na yango lelo ebino bo kondima bike babi misaye po basambisa ye po akoma premier ministre po sona ba yokana ka bango na Félix Tshilombo na Paul Kagame na Museveni. Osomana kon eloko boyokani. Yango basa ko sala nyoso
faut va barrer bino na koto wana tango ba kosami sababu sabi azaki ya inosa izala kite non mbongo ebuga mbongo ba detuna ngona felicity lombo alors bana mboka bo meka konti malikambo wana ele kata koleka te bo meka konti malikambo wana ele kata koleka te na ba poto awa na ba europe awa ba bakambo esanami na ba na vitala kamere e ndenge bakanga kiye atabimi azai sous pour moto akoki ko sala eloko moko te meme atabike o ba sambi ba minisa kiye lisus ba sambi siye lisus ba lobi azali inosa puissance na esidi ko sala lisus te totala na nanyo ba benga kai na botani kombo na epa na ko tongo etani oyo azaka na France azaka pe moto ayebana kama kasi pour ba kosela ma kama zakaso mutaba sport soki manani a opinion soki na na bosani kombo na ye tango ba ye ko bimisa ma makambo a salabo a detruna mbongo a salabo ya salabo to yo kaka susu ye adinda asaka su politique elle se soute vraiment zali pasi bote ma bana mboka to benga na bato wana bato wana nde ba ko bo mabino bo ko bona bango bota la likambo monene nalubana nango oyo kosambusa mboka na biso oyo kosambusa ba chef coutumier na biso oyo mwana oba kobenga mwana nga na kobenga kama mwana wana oyo mise tela ye na babangi na ya mireka mwana iteka okyo mela bangi ndenga la teni bino bangi wana elangusaka mwana wana oyo mwana mobali wana mwana mobali wana kumeleka bangi wana botala na tango ya mobutu boyebisa biso soki moto akoti na kati ya Paris du peuple to akoti na conférence moko oyo ekosalama to na sena alati ndenge mwana wana alati lokola chef coutumier ezali mpe nde asolo azali chef coutumier bongo soki ezali moto oyo azali chef coutumier te alata ye nakanisi bakokanga ye tuba kolongole na porte kaka kuna bio kokota na bilambo yote kota na ndenge baza kosambusa Palais du peuple kota la mwana oyo kobenga ye kamwa eloko mwana oyo Daniel ake kolatela bino baposo ya koyi alati lokola azali chef coutumier pe batiki ye akoti na kati sinyo ya monene ya mokili mobimba bataka tango twalati bongo bayebi kaka wana azali king mpona bangre babengaka kaka king roi ake kokoto na yango kosambusa eza pasi mawa na mboka na biso yango toza kosenga na bino bandeko moto ya kolongola biso na bosambo olio wana moto ya kolongola biso na bosambo li bazali mibale misato te bandeko nanga na lobaka kaka moko si president le bandi bukanisi biloko ya komono eza kosala ye pasi na motema po bango nde bakonza mboka wana ndenge batia mboka wana na botosi na propre na makambo ezo engobami mpe bato kaka oyo ya mayele nde bazalaki kosala na mobutu ezalaki te moto oyo auti kaka mwa journaliste bombala moko akomi depute akomi nani ezali kaka moto autaki kaka na parti moko boyo banome ye kaka soki secretaire général soki nini lobi yango aye kokoma na assemblé na Palais du peuple akomi na assemblé akomi na sénat ezalaka te bandeko na ngai tala nde bakokamisa mboka eske bato wana penza bazali bato oyo baza kosala mpo babikisa mabele wana me baza koboma nde mboka bango baza kotia nde na mito na bango misolo bandako bamituka bakotondisaka mambongo na poto bakobombaka yango vraiment totelema bolinga nkambo ya mwana mobala na soki ya solo penza azali moto boyoka te ke bako samisa to landa makambo vita kamelia wana ezali distraction soki bameki bobima tosala soulevement populaire tobenga na bato wana nakotongo etani nazongisa bino malo
Nako tongo etani na zonge seri wa maluba. Oui, merci Mingi. Micro et Kangamaki. Donc, toko, toujours au Kendeka kana mobilisation, poto Kenena. Non, votre nom est un nazo yo kayo luba. Ozo kangai? Eh. Oh. Donc, na lumi to komi donc tozo kendeka kana suka po to ba fantire le ki mingi na mboka et puis ba politicien bo ko kotia e bika pa ba politicien te puisque ba politicien yo surtout ba si ba somba bango bazo ko sala politique tant mboka ezana kati ya occupation. Donc mboka zalaka na kati ya occupation basalaka politique te mboka oyo bato ba kote libino bazako boma bino bino bokoki ko sala politique te bino bozali wana pona kobima na occupation donc tozala mobiliser ba vanti onyoso bazako tinda bato ba ko finga ku tono ngwanda bi balo ba boyo ba sala ki boye nyoso ezali ke ba koti satisfaction na kati ya Itumba awa tokomi vraiment na soupa poto bima na occupation oyo ba wande bango moko ba yebi mais lokola baza na ba club na bango baza na Kinshasa yango baso ko sala ba vantionos population foko bima libanda population foko kota na ba magasin wana ba libanais ba indien ba chinois tout cela population foko kende na Gombe ko banda ko kota la ba wana numero 1 ti suka mboka na biso foto bima na occupation mboka na biso tozal susu ba takozela te. Donc, lelo oyo tu komi awa parce que Chilombo mutamemi biso. Chilombo na parti na IDPS toko kanga yango. Na kozo yo kana isu sute. Alo, ba mama, ba tata, bilenge basi, nakanisi, papa na biso, tongo itani azali koyo kana teta, mso wazena problem na mikro, nisa kotungisa ye, nakanisi, tosuki wana, na emiso ya lelo ya noko tongo itani, o aza koyo kana teta wazena pokoso ya mikro, soki wana kaka tokomi na emission ya samedi na dimanche bola la malamu bipai nyoso bosali nzambe abati ya bino toko base kokuba na bitumbo tozali kobunda sima mokonti na biso president mulimbanda mutu elamu epai yozali noko etani soko koyoka ngai kanga emisini radio ngai na studio wana.
Bande konangai mingi tokanisaka eke bilembo ngwa suka yesoloba kezaka banzala na bagere te kasi bosoto mingi situ na kati ya limbomba. Haleluya. Tokomi na tango na suka bandeko kozonga na Yesu masia ebelemi ese ngwa ba oyo nyonso ba mibongisi bakozwa lifuti na bango elongo na Yesu. Bisengo na bisengo, kuna na lola. Toko mina tango na suka baninga. Maloba Yesu alobaka eko kisami. Mawana ba oyo nyonso basambela kana lokuta. Eko za lampasi peko lela. Peko suwa na mino na mboka difelwe. Neko sosola tango oyo. Sosola tango oyo. Sosola tango tozali sosola tango yo kepana ba jour et toza sosola tango yo satana yebie ke kosonga na Yesu esi ekoki akomi kosala nyonso po abengwisa bana na nzambe akotisi distraction pe aveuglement kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songi songi pe bokabwani mpe kopona na kowelana. Pasteur, oyebi kutu batongaka yo na sere elobi na Georgette wana oyebi kutu Misael wana bosalaka kofinga yo nakambo emingi ndenge ya bandimi ya lelo pokeseni ezali te kati na bana na nzambe na bapagano bapagano na bakola bana na nzambe mpe na bakola mondimi alati minili mpe aye nango na kati ya eglise afandi liboso ya batei mipende nyonso libanda bapagano na koshina bana na nzambe mpe na koshina tokeseni sanani bato balingise bamateya ekosepelisa bango soki otei kopambolama wana nde basepeli otei bango bamiracle balobi oteyaka malamu kasi soki otei nde kotika nde masumu e wana balobi oye na mateya ya condamnation otei monimi tika kindoki monimi atomboki oluki akongolela yo bandoki nyonso babundisa yo otei monimi tika songisongi monimi akini eglize olobi na moto tika badesire biro alobi eglize wana bapanzaka mabala ya bato e olobi toshene mpo na misala na nzambe bato balingi te bakomi kopesa barezo eke tobelaka estoma mosusu alobi mofre nga na komela kisi na tongo mosusu alobi ndeko Yesu asi ashenaka mpo na biso kasi soki olobi toshenekaka mpo na mabala ata mikolo sambo na malili tokolala libanda soki olobi toshene mpo na diplome na misala wana okomona eglize etondi sima ya kozwa diplome omona sere akomini ekobina ndumbu sosola tango oyo sosola tango oyo sosola tango tozali sosola tango oyo ata soki Yesu azongi mpe lelo te yeba eteli wape ezali soki lelo yo okufi na masumu okokende wapi moninga litoba nini ozwa nyonso ya mokili obungisa bomoi na yo mondimi ayebi makambo nyonso elekaka na tv otunie bafilme nyonso mondimi ayebi kasi soki otuni na eglize bateyaki nini mondimi akomi kobeta se monoko ata paktage ya pamba mondimi ayebi te pesanga vexe biblike texeste misise bayebi te tokosuka wapi eye mapamboli emeni bana na nzambe kati na lolendo basusu na mateya bakomi kotalisa biso basapato basusu na mateya bakomi kotalisa biso nde bagrife basusu na mateya batalisi biso bozwi na bango yesu azali mosui alekaki bato nyonso na bozwi na se koya na yesu atutaki tolo na bozwi na ye te
na matea na Yesu atalisa kibiso bokonzi alikolo ela mana Yesu kutwele kaki ya batonyoso awanase nane ayeba kikombo ya grifa ela mana Yesu kolata ba mazatomo ezali na ngonde mapamboli tobo ite kasi libosonde ba ame tokanya bangonde basana litomba koleka na biso na nzambe olobi na bato ete kolangwa masanga ezali masumu yo moko bapaya baye kotala yo somi masanga ya milangwa na makaze na yo zali kotekela bato nde bamakaya olobi na bato ete kolongola bazemi ezali masumu yo moko ozali koteka bakisi mpona kolongola bazemi ozali kotalisa baninga bisika balongolaka bazemi olobi na bato ete kosala kindumba ezali masumu yo moko ozali kotekela bato nde bakondome bandeko tribalisme ya makasi soko otali ekoti mpe na kati na eglise etikali kaka tokoma komona bafrançais na bafrançais ata bino baprotokole ndenge boyambaka bato koponaka bilongi te sosola ntango tozali sosola ntango oyo okebana bajoure toza sosola ntango oyo sosola ntango yango sosola ntango oyo ata soki yesu azongi mpe lelo te yeba ete liwa mpe ezali soki lelo yo okufi na masumu okokende wapi moninga litoma nini yozwa nyonso ya mokili obungisa bomoi na yo banimi ya lelo mingi bakoma kaka bafana ya mangomba bamateya ya lelo mingi ekoma kaka ya bambwakela polemike na evangile kozala fanatike ya mutu te ezala fanatike ya yesu kozala fanatike ya lingomba te ezala nde fanatike ya yesu masiya ata koya na losambo mingi ekoma lokola ya konkerance basusu bakoma koya na losambo kolakisa babilamba basali na nzambe mingi bakoma kowela kaka intere na bango ali alata atambola na mituka asala malamu baoyo bazali kosala na bango kaka bapromese na bamalendisi fromwe na mosala ya nzambe frɛ towela mbongo te frɛ nzambe akopangola biso kaka ndeko na ngai ata kutu josongolai serviteur de moïse kaka boye pasi yesu alandaki intere na ye moko te baninga kutu amikomisaki mobola mpo ete biso nyonso topambola tozala motema boboto ok nazwaki mwa kokoso donc nazongi mpona kanga émission na banza mama moseka asi akei problème ezali te donc il faut te so mobiliser kaka mpona soulèvement populaire totikali na eloko mosusu akosala te il faut kaka soulèvement populaire po tobima na occupation il faut soulèvement populaire po tobima na occupation il faut opération toyebi ndako lobby eza mokolo ya vendredi botya matoi mokolo ya samedi tozongi susu na mama moseka na engundele national engundele national lundi dimanche tokomi na mama na biso mama na biso akoya lundi tokozala susu dimanche mama na biso kati botubi akoya na ekipe na ye ya noko na biso Robert Mbelo na Dokabi na Lokobut soki Fredi Lokolongo akozala tan ebongo lundi tozongi na likambo ya mabele epuis mardi botye matoi mercredi totye matoi jeudi tozongi susu na émission na biso oyo sosola oyo tosalaka jeudi botikala malamu nzambe azala na biso mboka eza mboka na biso kelke soit bakokoso tokozala wana mpo tomema etumba ntina suka botikala malamu merci mingi. Ndeko na ngai mingi tokanisaka eke bilembo yango asuka yesu alobaki eza kaka banzala na bagere te kasi bosoto mingi situ na kati ya lingomba aleluya tokomi na ntango na suka bandeko kozonga na yesu masiya ebelemi esengo na baoyo nyonso bamibongisi bakozwa lifuti na bango elongo na yesu isengo na bisengo kuna
na lola to komina tango na suka baninga maloba yesu alobaka ekokisami mawana ba oyo nyonso basambela kana lokuta ekozala mpasi pe kolela pe kosuana mino na mboka difere Eko sosola tango oyo sosola tango oyo sosola tango tozali sosola tango oyo kepana ba jour etoza sosola tango oyo satana yebye ke kosonga na yesu esi ekoki akomi kosala nyonso po apengwisa bana na nzambe akotisi distraction mpe aveglema kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songisongi mpe bokabwani mpe kopona na kowelana paster oyebi kutu batongaka yo na sere elobi na georgette wana oyebi kutu misaele wana osalaka kofinga yo nakambo emingi ndenge ya bandimi ya lelo okeseni ezali te kati na bana na nzambe na bapagano bapagano na bakola bana na nzambe mpe na bakola mondimi alati miniji mpe aye nango na kati ya eglise afandi liboso ya batei mipende nyonso libanda bapagano na koshina bana na nzambe mpe na koshina tokeseni sanangi bato balingise bamateya ekosepelisa bango soki otei kopambolama wana nde basepeli otei bango bamiracle balobi oteyaka malamu kasi soki otei nde kotika nde masumu e wana balobi oye na mateya ya condamnation otei monimi tika kindoki monimi atomboki oluki akongolela yo bandoki nyonso babundisa yo otei monimi tika songisongi monimi akini eglise olobi na moto tika badesieme biro alobi eglise wana bapanzaka mabala ya bato olobi toshene mpo na misala na nzambe bato balingi te bakomi kopesa barezo eke tobelaka estoma mosusu alobi mofre nga na komela kisi na tongo mosusu alobi ndeko yesu asi ashenaka mpo na biso kasi soki olobi toshene kaka mpo na mabala ata mikolo sambo na malili tokolala libanda soki olobi toshene mpo na diplome na misala wana okomona eglize etondi nsima ya kozwa diplome omona sera akomini ekobi na ndongo sosola tango oyo sosola tango oyo sosola tango tozali sosola tango oyo ata soki yesu azongi belelo yeba etape ezali soki lelo yo okufi na masumu okobi moninga litoba nini ozwa nyonso ya mokili obungisa bomoi na yo mondimi ayebi makambo nyonso elekaka na tefe otunie bafilme nyonso mondimi ayebi kasi soki otuni na eglize bateyaki nini mondimi akomi kobeta se monoko ata partage ya pamba mondimi ayebi te pesanga vexe biblike texese misise bayebi te tokosuka wapi eye mapamboli ememi bana na nzambe kati na lolendo basusu na mateya bakomi kotalisa basapato basusu na mateya bakotalisa biso nde batrife basusu na mateya batalisi biso bozwi na bango yesu azali mosu alekaki bato nyonso na bozwi na se koya na yesu atutaki tolo na bozwi na ye te na mateya na yesu atalisaki biso bokonzi ya likolo elamba na yesu kutu elekaki ya bato nyonso awa na se nani ayebaki kombo ya grife elamba na yesu kolata bamazatomo